La radio Lissolou maintenant partout où vous êtes. Écoutez la radio Lissolou avec ton iPhone, iPad, Samsung, Nokia ou Android, smartphone en utilisant l'application gratuite tunein.com. Télécharge l'application Tunein Radio pour écouter la radio Lissolou depuis l'Android. L'application Tunein diffuse un son haute qualité. Une fois installé, tapez Radio Lissolou dans la barre de recherche de l'application, puis cliquez pour écouter ta radio préférée www.radiolissolou.com. Bonne écoute. Lissolou avec ton iPhone, iPad, Samsung, Nokia ou Android, smartphone en utilisant l'application gratuite tunein.com. Télécharge l'application Tunein Radio pour écouter la radio Lissolou depuis l'Android. L'application Tunein diffuse un son haute qualité.
Une fois installé, tapez Radio Lissolou dans la barre de recherche de l'application, puis cliquez pour écouter ta radio préférée www.radiolissolou.com. Bonne écoute. La radio Lissolou maintenant partout où vous êtes. Écoutez la radio Lissolou avec ton iPhone, iPad, Samsung, Nokia ou Android, smartphone en utilisant l'application gratuite tunein.com. Télécharge l'application Tune Radio pour écouter la radio Lissolou depuis l'Android. L'application Tune diffuse un son haute qualité.
Une fois installé, tapez Radio Lissolou dans la barre de recherche de l'application, puis cliquez pour écouter ta radio préférée www.radiolissolou.com. Bonne écoute. Régie, merci Nabalandi Nyonso. Oyo bazali kolanda biso, oyo bazali branché sur la 3W Radio Télévision Lissolo. Ezali toujours Yabino DSV Diana sous le photo de vos pertales. Et moto toujours na Kati ya Bato. Ya solo na kumisi Nzambe azali malamu mpe azali bolingo. Na bolingo na ye Nzambe ayebi lisusu kobatela ngai na yo. Mpamba te tokoma mokolo mwalelo. Ya solo na kumisi Nzambe wana pamba te azali malamu. Ebele ya batu oyo bakomi bebembe to bawei. Ya solo mingi bazena kati na bopital. Mingi bazena ba prison. Eloko nini ngai na yo ya malamu to sali po to merite mokolo mwalelo. Soki ezali kaka pona bolingo ya nkolo wana te nde tozali ko vivre kino mokolo mwalelo. Nzambe amona na malamu na mabota nyoso ezali kolanda biso na mpoko malelo. Kimia ya nkolo heba kofulusa makati ya mabota mwabino. Mbote na ba desvine mpe na ba desve nyoso. Oyo bozali branche na ngonga oyo. Pe mbote na balisolwa pe balisolwaze. Mbote na bana ya Kongo nyoso tu. Oyo bozwaka tango nyoso tu ngonga na bino. Koya kotia litoi. Nakati na radio Lissolo mpo na koyoka oyo etali likambo na mpoke. Na pesi mbote mpamba te bolingo na nkolo efulusami kati ya mabota mabiso. Na kopesa mbote na empereur Mavungu Lipopo de Toulouse mwana kenda sango mpe na le grand petrolier Mobomi Ntaba. Mbote na docteur Ilobo Sembo en direct de Canada. Pe mbote na baye nyonso tu bakotia mongongo na bango na masolo ya mpoko malelo. Ya solo vraiment masolo ya mpoko malelo esika oyo toko palola. Elongo na mama Afrika mpe na mama na biso Emily Safi mpe na ba mama misusu oyo bakoya ko rejoindre biso esika oyo lelo toko meka to palola. Nini oyo esengeli to palola mokolo malelo? Yango na sengi na bandeko nyosu tu. Boza la toujours wana. Mpamba te lelo toko meka kosolo la maye oyo. Mazali kole kanapona abana ya Nkongo. Yambo mokolo malelo toko tana masolo na biso pe to palola to grate na masolo mwa mpoko wa malelo. Lelo toko meka kosala emisyon na biso mpe toko kabolango na bitini ndenge mama na biso mama Afrika. Mama mokili mobimba oyo abota bana partout ezalaki foti na yete
mpamba te mibali pe balingaki kitoko mingi balekanaki kitoko kote na Gabon aboti kote na Cameroun aboti kote kuna na Nigeria aboti e Afrique mobimba ye bana nyonso tu bazali bana na ye yango mokolo malelo mama Afrika nde akosolola na bana na ye bana ya Congo akotalisa bango mama zalaka ndenge nini pe bana bazalaka ndenge nini mpe akotalisa biso eloko nini Congo na biso ekotambola mpe mokolo malelo biso tokotia vraiment matoi na biso toyoka mama Afrika matoi na biso tokosembola yango tokobenda yango toyoka nanu mama Afrika mpamba te lelo tozali na biteni mibale me na biteni oyo ya masolo na biso ya mpoka malelo eteni oyo ezali primordial oyo esengeli vraiment mama Afrika beta mwa sete to mokoroto to mwa beta mwa gogo mpe lelo asolo na bana na ye alobake lolenge nini biso esengeli totambola yango pe mama Emily kuna lobi te ah likambu ya Congo likambu oyo ya kobete gogo ya kosolola mama Lili pe alobi te ngai na zanga te yango mokolo malelo biso lelo toko yoka vraiment pe toko landa bango na bo okebi nyoso oyo bozaliko landa biso toko landa ngo vraiment na bo kebi mpamba te lelo toko pasola biteni mibale eteni nde ya liboso mama Afrika nde akokumba biso esika oyo ya kolinga ata 2 minutes akotikela biso ata pone teni ya mibale akotika soki pe akotika te mpamba te lelo toko yeba te est-ce que mama Afrika zana nkanda nto mama Afrika azali ne sengo tokoyoka mama Afrika soki akolela te na loyembo oyo mpamba te ezali kosala mama Afrika mwa pasi pona kolakisa kibo mama na ye pe na kati na communauté na biso congolaise yango mama Afrika lobi hey, makambu ya mboka ya Congo esengeli na biso tolanda ngo na bokebi mwa nzembu oyo nde yango nde kikotisa mama na biso Afrika na loyembo oyo bandeko bozali kolanda nde mama Afrika kokota na sima loyembo oyo mpo akwa mpo asanola mpo haloba maye oyo mabombami na mpo kwa mwa lelo
matondo matondo mingi na régie na nzela ya 3W Radio Lisolo.com bandeko mbote na biso banso mbote na baiba kolanda biso na ngonga huyu wapi na wapi na wapi wepesa muli bango kolanda mbote na bandeko banso toana bango na régie pe mbote particulièrement lilo na baba na nyonso oyo ya basi ya mboka eteni babengi na kombo Congo mokolo ya lelo penza na pie mbote na ngalo sakolo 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 sako na ba mama baeba yali represente na bandeko na bango mibale ya wabui katikati na biso mama Emily Kiwolo Safi pe na mama Lili Nzeba bayama na kanisi Mboti nyoso abotaka mwana na ye, babana na ye. Ako boko loko mingi mingi penza lolendo moko te. Mwano na ye ya mwasi na mwano na ye ya mobali. Mingi ya lakakotala yete selon ma origine na ye. Po nina lubi origine paseke epai wapi yo mboka yo uti. Culture, tradition, ba mors na bino. Ndeko sana kaete education ezala orienté na zela wana. Alors, eloko oyo na kamomo amoke. Eko zala komono lolenge nkani ona biso education, conception, mentalité, action, réaction. Par rapport ya ba origine na biso na lolenge komi ko sala malelo na yoki mawa tango na lobi origine yakaka teko kama terigi origine na Congo parce que soki to lobi to tala mala mala mtoko ka ngo penza na mozindo bolimbisi to komono ko ite na kati ya Afrika mobimba wana tu yana kapea na bokese ni mingi mingi te. Oko kena pa na bao yokuna na nor, oko kita bao ba sude, bao ba este, bao ba weste, oko jongo zunguruki na mwa centre, oko mwona boye mwa similarite mingi, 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 mingi katikati na biso. Kasi lelo, makabo mingi ya biso wa malamo, totiki yango na sima. Na jongo sumo si mapinza makasi boli misanga yo boye biete na tango ya kala mabeleo na biso Afrika yalaka matriarkal tozoka mwamua mingi mpo nini yoli kamoya bana nkasi bana nkasi bana nkasi mezani siko yangu uta na yeye na yeri ya wateko robera bana nkasi no nalingi toto sorola na kimia nalingi to banga mwa mosika toto ya kopea na mokoro ya lirobui na li, na bizaleli na biso kasikaka epa yonga na eko beta sete epa yonga na eko beta lantamba e yali na kacha lizalelobe moko particulier penza o etelo misinga na mpokwa ya lelo katikati na biso banso awa nantango yo mabele wana ya Afrika o epa wapi nga boti na babani bili na mebali ebele babana Kamerune, Gabon, Mozambique, Malawi, Zimbabwe, kuna mosika boye, kokota na Angola, kolekana kuna, en tout cas babana wana nyonso na ntango ya kala. Etenyo ya mabele kontina babengi, Afrika yalaka matriarka. Nikolo banini. Nikolo bete mwasi alaki na responsabilite moko. O yo nangato monate Hillary Clinton na kosa mwasi ayalaki na mokumba vedire responsabilite mokumba na mapeka nini bali o yo ite na ipite soki na kukompare kie na nani na mokoro ya yo nangaya lelo ayalaki kaka mwasi wa koboto kwa babana ni ite no udola alaki kaka mama na kati ndako te vedire mama mwasi ya papa te non encore plus au-delà ayalaki kunzi parce que c'était la reine
mwasi alaki nkunzi. Toa na manda kise bele ya babana na biso ya Afrika. Bakoko ba mama na biso wana ubalake bakunzi na lere wana. Oyo mona te ako meneke bataille ake ina la gere. La nanga malamwe na lere wana bonduki alaka te. Ya raka kaka mwa ba ba oyo mama fleshe, mwa mama arke, mwa maipe, mwa mabloko apuyi. Me, na ngonga wana, isengela kana bango. Nako lobelote te yoka matangolelo, susulanga malamu. Nako lobelote kikono soma bunduki, te. Me, nadungi yola ndangana kimia, po yoka tiwa pipa ingana ako kena. Ayeba ki ona ye mosala ya biteni ni sato. Bitape o yalite amoto, vidire ndi kumuasi na mabele. Ayeba ki ona ye tape, ki vidire mama ya bana, po ya mwasi ya papa, donke mama bana babana na bango. Me ayeba kipe one tape oyo ya mokumba we yali ya ye. Ya kokamataka mobeko, mokano, pe ya kosalaka oye singeli pona mboka na ye. Tomona kinda kisa ya kuzi na biso moko ya mwasi oye na kombo ya abla kubu. Tosyo lomeli angope mwa mingi boy. Kaka pona likamo ya mabele. Likamo ya itenya mboka na ye, ya ekolo na ye. Nkunzi na biso wana, oa laki ya bikolo babengi bashanti, apesa kamwana na ye likamo, kaka po ekolo ne, ebika. Mpo babo mangote. Paseke, ya laki pe mwana nkazi, lukola mwasi, oe sengela kite avanda na mbende ya bokonti. Sika ndekone moko ya mobali, ni kundu ele kakate, ako luka nini, abome, aboma pe mwana na hii, po ya kamata kiti wa nabo konzi. Meye en tanki nrena, atala kibu mutu na yete, atala kibu mama nete, alobaki avant d'être tout cela, je suis d'abord une reine, ki veut dire mokondi amboka, o ya ko kambikolo mubimba. Apesa kiyo na ye mwana, po ako kanako kimisa, o na ye, ekolo eke na kovanda na bopemi. Kanisa sikawa, akimi na bango uta shanti kuna na Ghana, akati si na bango ebali, ake na bango na ngambo etoko benga lelo Côte d'Ivoire. Mboka kamingyo, babaule. Me, baza originaire ya Côte d'Ivoire te. Baza liba kitani, ya oyo, kunji wana, mama wana. Abla kupu. Wame anda kisa moko. Yona ngana ye na bango na biso yiso. To yebi nda kisa ya nzinga, la ren nzinga. Toko baita lisuruwa nguwa wabuite. To yebi nda kisa ya la ren kaina. Nako ponakaka moke, nako kiko sala liste boe ti. Oke uzumbura makoro chongi nga nakana liste wana. Naponibe mwa misa to wana mpamba. Pour na kola ki sa yo ete, c'est des femmes qui ont mené de grandes batailles, ou yo tikala na ma histoire ya mo kiriti ki no dunia eko zalaka isu soute. Li kambobe, moko, mabele na ye, ekolo na ye, bato ba uti wapi na wapi, ya telami. Mpo amo konti amboka. Bayama. Oko ebi sangai te, mama Afrika mengana amo konzi amboka te. Uye no, uzalimo konzi amboko ya ndako nayo. Solo. Me mama, waka si mwana ya mabele wana, oe teni mboka babengi Kongo. Eloko wako saa ngampasi, ezaliko mwana ete, mingi biso ba mama ndeto wana monoko mabe, ya koroba kate, bitumba wana, tikela ngoba kombata. Kive dire nini? Kombata yaza kongole yoze koloni. Ndobela nge kolonai. Oko waka susu. Bitumba wana ditika bango mebali bakena. Mendoko yuezanga mwasi. Yebisanga bana bako boto mwakondenge nini? Ndobela ngai. Nani ako kamba. Oyo sokile loo mwakambi akomi mwabali. Nani ako sunga ye. Paseke ya ako kambe kolo. Me ye nani akambaka ye. Oso mituna. Na tanga di obe, ndakisa wana moke, pona koloba note, esika no mama nangai, yali.
Bimisa na mayela na yo, esika uyo koluba, bango baza irwa. Non. Yo. Oyo apsala ka nation, celle par qui la nation se forme. Yo pe mama nangai, wape mwana ya mboka wana. Bande konwa mibali bako lela mingi. Ba mama ba ya rakate na bitumbuyu. Ba alika ya moko moko ya kotanga. Ba ya maa, sika bino basusu obo ya wapi. Lobela ngai bino basusu obo ya wapi. Tango yozo bomba manandako na yo. Yoro bite bitumba wane ya beya mebali. Tika nga na beto oliso. Mbuka mandero yoko sepela nango. Yo yebite. Na bitumbo ya angaje ke mendele o ikoma lero me guerre mondiale ya batonyo son dire biso ne tokena ko tumu na bitumba metondi makaka guerre mondiale wa yo yebi ba mama ba lo baka lo lenge yo ko lubalino bitumba wa na ya mebali bango ba ro baka biso to ana biso makasi te mebali ba kenaka bitumba bango moko tango baki mosusu ba bondi bango makoro mosusu ba toboli bango maso mosusu maboko rongo. Mebali ba yoko se rendre compte te aha. Bakati biso bitemi buye. Lulenge ya biso ko kene suko bundele kolo. Yalite. Yoka esika droa ya vote ya yo mwasi mudinga. Ewuti. Ozo yoka. Mebali ya monite ye moko akokokate. Esengeli na yoko yala na lisungi. Lisungi ango nani? Be yo. Ayena ko soso la korobate. Ndeko yu, akaka moto te ondenge lorenge biso mwene na keta febre. Moto ako bo, ako simba moninga ne moto na libumu 9 mwa. Ako lisi metenya moto wana na kacha libumu nebo ti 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 ti. Mpasi pe ya kopesa bo mwena moninga mosusu, esali ebo eti asiporteke yango. Epi akufite, atera mikaka. Moto yu, menyoko ya lorenge na lorenge na lorenge. Ya telema kakaka, epa yonga na kopaya, ya zaka ya kotelema. Kivedir ke, ana mwa boka site mwako bui, o ya bombaka, o ya sela kangolicho, o ya ba dribla kabiso. Ako bimaro kwa motuwa lelaka lelaka tango nyoso njoka ndia zana vre boka site na katina yi. Basi, bakoma kiko kena bitumba. Bande kubasi balobibo, bine wabakite biso kufote kete. Binende bo yebi nyoso, binende okokana nyoso, sika lelolo kwa bo wana biso ntina. Lopesa biso drua na biso ya vote. Lopesa biso esika na biso ya bo moto sika. Bo longola biso na enalitape yo ya bo mwasi, bo kotisa biso na litape ya bo moto. Tane sika drua do vote yo na ngato nkonganga katongo butu pokwa. Vote, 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 vote. Yo yebi pa yu ya ngoe utaki. Yo yebi baninga wa anate bakena kibi tumbapona itenye mabele na bango. Soki bango da sala kabongo te. Yo lelo yo penjo kaya kofioto na tefote. Olinga kofioto na ngote. Paseke tango bango ba keiwa na pepo bango ba tika laki kosala kabe na ba izine ya masardine. Yo kaliso. Be ya masardine. Tango ba sosoli. Baya laki ata na tamo kete ya malongi. Kive dira formation rapide. Nyo. Ya laki wabe naka sur le ta. Tia moto bakata. Toleka. Tuana tango ya kola kisote. Tango toko koma kune. Mbobangi yo ya kuna, somo ya kuna, yoko yeko la nestena yo. Tina lulenge yo, tomona ki, yo nangato koma lelo yo bui. To banda ko sala, mosala, mosusu oyo, karatuka yo za nangwe sikate. To banda ko kota, nabisika oyo, kala yo nangato kukaki ko zala, na nzela kukoto lete. To koma lelo yo. Na isika yo nangato voteke. Sepaseke ba ninga na biso basi. Ba telema kapo nekolo na bango. Ba milongola ki na elitape ya kurubate na abe mwasi. Ba koma ki na elitape ya kuruba ya mbuna ya la mwasi na ande moto. Naza moto ya mbu yanga kozala mwasi. Bomona kanakata maformulere batunaka de quel sexe êtes-vous? Pourquoi tu n'as pas dit quel genre d'être humain êtes-vous? Non. Ozali être humain de sexe féminin. Mais yambo batanga de sexe féminin balobaka être humain. Être vivant, être humain. Sika mi sosoli sa ete, yambo ya yoko yara mouasi. O yali nanu moto. Nde konangay, ndi merangay. Lelo na ebi mebali te. Mebino po mebali, lo seka mingi te, na joyaka.
oyali na liboso moto kamate sika na yo mama yonde moto ko pesa ka molende na matrupe matrupe ki veut dire bande ko mibali babana ya biso ya mebali tangi sana babana no ko linga eteni na bango mabelo babengi Congo hein yo mona kanda ki sate mama tala baninga ko mona ete mokolo na bango ya vote na mboko pai wapi pesa meli olanda tala ko kawo Eya ya wapi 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 peu importe ngonga bipai yo yali ya ekoki. Okomona baninga tango bako kenaka ko voter ke na ambassade na bango bako kamataka drapeau batie bana na bango na mapeka. Bazipi bana wana mekongo na bango na drapeau ya mboka na bango. Mama eza ma geste moko insignifiant. Mais ndi melangai. Ezali o kenaka ko te ya mwana dans son inconscient. Mpote mwana wana akoma na mabele akoma na bolingo bolimbisi ya mabele na ye moto ya linga ka mabele na ye akolinga ka bandeko na ye na yoka kabino bana na ngai tongo butupo kwa kongola miringito kongola miringa kate kongola to lingani te me comment voulez-vous dire comment voulez-vous bolingano si longtemps que yo lingi mabele note hein mabele no yo linga ngote yo kolinga moninga no kwa bo Mpo yeba na kulinga mabele na yo. Isingili yo moko na no milinga. Mpo tango yo milingi mingi, uko yeba na kumilingisa. Hein? Comprenons-nous bien, pardon, makamboko mosanga moto mwa pasibo. Yo milinga. Bongo sima, uko yeba na kumilingisa. Komilinga yo moko linko roba nini? Linkorobete onanga mabele on ne touche pas oyala nani oyala nani on ne touche pas on ne touche pas wane akato kamati loboko otie likora mabele non toleka mozindote on ne touche pas veut dire mpona mabele na ngai na kozala na sens ya civisme Mpona mabele na ngai na kozala na sens moko aigu ya peuple na kozala na sens moko poussé ya ma droit mais surtout ya ma devoir mpo moto ya bele la ka mes droits ezali oyo asilisi na kokokisa nano o ne ma devoir en tant qu'être humain en tant que citoyen en tant que membre d'une communauté d'une famille bref Koko kuzaka na sentimate ya mbango mbango yo balela wi badroa nange abafue. Che. Badroa no abafue, ma devoir no yo kokisa kyango. Yo yebi devoir note. Hein? Avant de pouvoir bénéficier de ses droits, il faut d'abord avoir accompli ses devoirs mon ami. Hein? Je ne veux plus t'entendre dire mes droits, mes droits, mes droits sans avoir au préalable accompli tes devoirs de citoyen congolaise. Tes devoirs de citoyenne congolaise, bolimbi sa français peut être passé après mon nom konanga tere kambota tena petit baku tokena nango bebui. Eh, linga lande oyangai. Avant de réclamer tes droits, mon ami, abba, accomplis d'abord tes devoirs en tant que fille de cette patrie-là. Patrie aux autres réclamer que ma droit na yo. Accomplis tes devoirs. Et parmi ma devoir na yo devoir no ya yambo mwana nga mwasi izali ya yo ko telema pona mboka na yo mboko yo telemelite ya ma lobelangai bako peso madwa no angolo lenge nkani ndio ko utawapi si yonde yonde mboka wana le pays c'est pas qu'un lopin de terre ma fille le pays c'est toi c'est moi c'est elle c'est nous C'est ça le pays, maman. Hein? Qui pesa pesa héritage wana? Qui mela yango bana na yo? Olo baka nanga le nyos maman Afrika bandibu penza. Eh bandibu basaka nakate. Me mwana nga yo kanza ki mondibu paya ki bana mbeto bwembala moko pum. Akomi modele ya yali. Non, eza une histoire de transmission ma chérie. C'est une histoire de transmission maman. Ezali o nini bakolono kati na ye. Eloko wana mbuma wane ko tikala. Molimo wane ko tikala mama. Ako kitaka na ngope pa babana na ye.
linga ono mabele. Sans toi, na appartenir na patrie wana, mama na ngai. Tu dois vivre ton appartenance à la nationalité congolaise, à la patrie congolaise. Moi, nananga, moi si ba ouai, na ouka ka kolonie matakangai. Na ko bela liboma. Maman, tu dois dans tes tripes, ma chérie, que ton âme, ton esprit, ton intelligence, ma fille, et ganga ka Congo, Congo, Congo. Hein, maman? Motema no tango ko beta tum, tum, tum. Et beta au même son et au même rythme que ma belle ya Congo, pum, pum, pum. Vous allez en symbiose, en fusion, maman. Maman, nanga itene, maman. Naibu mono kona lobelote, maman. Na lingue pa yo ya ibe mwana na bolingwa mabele na yo ya ma telema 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 mama yo motole kisa kangonga mingi na babana soki yo tela mitenda kisa nini yo kopia na babana mwana na ngai ntango nyoso na komona bibana na ngai mibali batondi yele moindo na barabara wapi yo mwana na ngai mwasi où es-tu fille de ma patrie où es-tu. Yonde moto sala ka nation. Mama, djwa bisika noko. Po moto atoso yo moko mito sat. Yo zo zelabe kamerounez atoso akotoso na nini. Ya sa mito sa. Boni kotele mapete. Yo zo zelabe gabone atoso akotoso na nini. Me fongwe boni yo ki bolole bo emwana nanga yo. Ya akotoso na nini piste yo moko o mito site. Boni bolebe bouyi. Mama. Il faut linga mabele na yo. Mama nangai. Tango yo omilingi, ekolobete olingi mabele no. Epa, webie, toaka na... Makambo yo kopia anga foloni. Toaka na maloba mingi otorobaka, toebaka bojindo nangote, toebaka bipayo yango ebandate. Mingi mingi, mobale na ako sakana nangai, ayebi pae batutumba kunda motolu nangai. Ah bon? Yo, yebi pae batutumba kunda motolu no? Est-ce que tu sais et tu comprends ce que ça veut dire? Lorsque tu dis à chaque fois, Motolu nanga bipe bakunda yo yebite, okolukango komo nangate, est-ce que tu sais seulement le sens caché? Yalikamoa na yo lobaka. Tikanga na beto li solo moke mo ananga mwasi. Di solo ya mwana na mama na ye. Sekere ya mwana o mama be moto ayebaka. Yoka na betela yo. Okobetela ngo na bakoko nangai. Bakoko nanga pe bakokitana ngo na bakoko loti na bakitani nanga nyoso. Mama, lisapoyoka. Yo yebiete, mabele oyo mabele, c'est dingue, hein? C'est des choses que nous connaissons, mais on se tue à les répéter. Mwa nanga mwaso wa motu makasi wa matoi mangongi, vraiment ngongi. Mama, omoni eh, mabele oyo mabele, la terre ko, la terre eh. Bayo bakena kako kotimola yo lobaka kotimola nga bako jumula ndi ko jumula veut dire ta moto atimola ka libulu na moto jumula ka akena katina kati ya mosisa ya mabele la nanga maramo omuntango bakena kako jumula wo toko luka diama yo mona ka bomba saka libula moke te bawo batimola baibi bawo bamona baibi bakenda kapinza tikuna na mosisa ti na motema ya mabele. Mendele ba na ma machine oyo soki ba kiti kuna na se omoni ma tunnel oyo omona ka batonga ata na se bale ata na se mozindo moko ya ngomba moko boye tango bakena ka kotimola kuna ma chiri bayalaka na appareil oyo lopoto na bino pe pasi stethoscope ata na lokuma bele kambote yo ndi makaka bon bayalaka na loko wana bakena ka kobeta yango lokola kaka ndenge mungu anga beta kuona omotema. Pwa yoka ya yoye ko beta pum pum pum. Ndenge pe ba yoka ka mabele. Maman nangai. Mabele lela ka pum pum pum. Lolenge moko. Na motema na yota ngwe beta ka. Sika
ba oyo bango ba twa mayele oyo ya ma science ba koroba no ba robi oui parce que tokomi na niveau cratère de la terre parce que kuna be tikanga na beto liso na ndinga bombo to di tolongola ma science wana hein mama ma bele ya moto hein ngi pa yoli mme yali la langue maman quoi radio baté na ko roma ka mabondo kité bondo ki sans valer ça ondoki d'accord je te parle de choses réelles de la vie simple et courante la connexion tango lobi ma terre mère patrie est-ce que tu comprends le sens ya ba mo wana mama terre ntoto eh pa yo ko nyata na makolo na yo mère mama moboti Moboti ya mwasi. Ya bota ki yote. Mais c'est par là que tout commence et tout termine. Ok? Patrie, de dire, ouya zinga kayo. Mpo apesa kayo mai ya komela. Abimisa kango na se ya mabele na ye. Mai eza vital. Pona bomo ya moto. Ako pesa kayo mbala oyokoli ya kato matiti ya mbundo oyokoli ya ka. Parce que c'est aussi un besoin vital, ma fille. Mpoyo yala na vitamine, yotele maliro kora, oya kondondwe langai, lukwa nga komi mokoro, na bimindo kina maluba nako tangi so, yoko tangi sape na bakoko na angai. C'est ainsi que balubaka, motolu nanga pa ibakunda. Parce que tango mwana bota maka. Motolu baka takawana, ne t'en fais pas ma belle, bati mona kaliburu te bake na kokundango na semen. Non. Basala kanango entre autres aspirine oyo mera katango uka kapasi to tango chaka ngona suki po suki ebota. Hein? Alors, cette expression là ma belle, ezali pona koloba no boye. La connexion à tes origines ma chérie, à tes origines, à ta source. Nzakombo tanga pio mabele wana ndebi payo ya asalela kiyo yango balobi ete e payo yomoli monayo to motolu na yo e kundama alors ma chérie oh mama teleme payo kulanda ngai telema mama komini na yo moko nde kolinga mabele wana comprendre moi explication moke na pesio Tango lingi ma belle wana, automatiquement ma belle, okomi connecté ke na maoyayo qui veut dire tes semblables, ceux qui appartiennent à ta patrie, ma belle. Nani appartient toi à ta patrie. Ezali ngai mu Congo, ezali ngai mu Luba, ezali ngai mu Swahili, ezali ngai mu Tswa, ezali ngai mu Ngala, ezali ngai kinwa moteke, ezali ngai mu Yanzi, ezali ngai oyo tozana yo en symbiose par rapport ya patrie, ya mer, ya terre, na biso oyo babengi na nkombo eteni ya mboka Congo, maman. Soki ozo zela ete makongole bakpaya na mbeto mokolo mosusu bongo baba ndambala moko komilingana na bolingo bwe ça n'existe pas c'est une illusion ma belle c'est une utopie c'est une folie c'est de la bêtise c'est de la futaise c'est de l'idiot aussi tout simplement yambo to koma na ngongo na esiko oyo oyo ya biso to lingana lokwa tobelaka oui l'ennemi du congolais c'est le congolais lui-même Monguna ya Congolais, be Congolais ye moko. Mais bien sûr que Monguna meza ye moko. Qu'est-ce que tu crois? Est-ce que tu réalises au moins la profondeur? Ya lingala wana yo robaka. Monguna ya Congolais, be ye moko. Mais bien sûr, ma belle. Parce qu'on mi lingi te. Parce qu'on lingi mère, terre, patrie na yo te. On lingi nation na yo te. On lingi peuple na yo soko mokete, ma belle. C'est tout à fait normal. C'est normal. Dès lors, okobanda kominga. Dès lors, okobanda kominga, pas seulement en tant que Marie, Sophie, Jacqueline, non.
Komilinga en tant qu'une fille de terre Congo. Komilinga avec fierté de dire « Moi, au tout titolo, je suis congolaise. » Et alors, que ça plaise ou non, ça ne changera pas. Dès lors, ma belle, okobanda komilinga au point, ma chérie, au point, yako participe que pour l'intérêt des tiens, avant tes propres intérêts. C'est alors, ma puce, que tu verras, mon enfant, que tu verras. Nous nous aimerons tous autant que nous saurons, nous serons. Parce que nous aurons appris à aimer nos semblables, ceux qui s'identifient à nous, ceux à qui nous nous identifions. Cela même, peu importe, kolonaye, et kolo zanini, tika na bete opeji sur, moi non, yo na kobe la foloni, molimbi sangaye bandeko, makambo e sa kanganeti moi moto li boma e, bomoni le savant fundenge a yalaka, c'est pas que na savant, na nanga savante, me foloni na yo anande bo na yo kakana moutou nangay. Bolimbisi, bandeko nangay, bolimbisi. C'est avec mon âme, avec mes tripes, avec mon esprit, c'est avec mes os, c'est avec mes moelles épinières, tout le long de mon corps que je vous parle, c'est avec mes veines. Je rêve d'un Congo où les femmes se tiendront debout pour aimer leur terre, nom de chien. Je rêve de ce Congo où les enfants sortiront dans la rue pour dire « Oh, combien est fort !» Ils sont fiers d'être Congolais. Voilà le Congo auquel je rêve. C'est de ce Congo-là que je rêve. C'est de ce Congo-là. Heureusement, toi, la télévision, t'es. Sauf que toi qui la télévision, quand c'est bon, mon épinzoli, l'angai. Bon, l'imbici. C'est une mère en larmes. C'est une mère en pleurs. C'est une mère meurtrie qui vous parle ce soir. Je rêve d'un Congo. Oyo, maman, tango kobanda kobi malanzela, balobi mwasi alolel donde ye. Je rêve d'un simple Congo. Oyo, maman, tango kobi malanzela, balobi, kela, c'est la Congolaise. C'est de ce Congo-là que je rêve. Oui, c'est de ce Congo-là que je rêve. C'est une folie? Non! Non, ce n'est pas une folie. Ce n'est rien une folie. Et c'est une réalité palpable. Oyo et koko masoki yo nangai. Toter ami. Nazoba et asete na yo moi nanangai à moi si. Parce que c'est toi qui es en charge. La production, pays, établissement, y a nation, maman. Mon koloyo kolobete, okotonga sou nation te ma chérie, nation e kozala li sou sou te maman. Ni tout na mwana nangay, mpon nini banyangara kata bako yon mboka na yo, bako tuka bo mwasi na yo. Bako lemba na ko viole yo te, bako tonda ka na ko viole ke yo te maman, bako detruire na ba organe reproductive na yo, oso so so lango maman. Mais bien sûr, parce qu'ils ont compris que c'est de toi seul, que nation est salamaka, mon enfant. Maman, tango bako bebi so ma bota bouye, dans les temps à venir, démographie est diminuée ki. Moi, nanangai tellement so sonate, maman, la mouka nampongi ko. Oso mitouni. Mingi toko kanisa tezaka kapona vente d'organes. Non, souffre d'apprendre qu'il n'y a pas que la guerre avec les armes et le viol au Congo ou le pillage des minerais. Il y a aussi le trafic d'organes et d'êtres humains. Mais ça, on n'en parle pas. On n'en parle pas, maman. On n'en parle pas. Wapiyo moi nanga moi si. Baninga bako kena libusu. Baninga basi a comprené que était au Kofelika Kakola, oui, la parité, mais ma chérie, de quelle parité me parles-tu, bordel? De quelle parité me parles-tu? Olingi parité à ça, là? Mais ça, le quoi, Baninga basana qui, maman? Tellement,
bonne école on a yo. Tu es la seule à pouvoir établir cette parité-là. Pourquoi attends-tu des autres? Pourquoi? Hein, maman? Parité wana, hein? Et n'inka korobate te salaire no ebuta lokwa ya ye ya tata. Non! Et n'inka korobate, tango komona babana nanga mibali nanjela. Yo! Oko belle la ka parité boutou, pokwa parité, parité. Mais bima aussi d'Angela, voyons! Sois présente là où se prennent les grandes décisions pour l'avenir de tes propres enfants, maman. Hein? Bayama, malobie. Et on a un goli kamboté au magie, au soki mimi. Oh non, c'est une question de bon sens, de conception. C'est une question yabo sosoli. Olimbi sangai na kolenga pa ina vandi awa. Ntango komona moningo no mwasi. Atela mi pone kolo yo lobi bango ndo basali nga komira kisalo lendo ya kanelo kwa ibitu mwa français wana moke. Na lobie. Sika yelo lendo ne yanga na bimise ona yelo lendo. Bongo yo. Sika monisa pero lendo ne. Eh? Monisa pero lendo na yo mama. Kubunde le colonel zaka kuluba français té le français on s'en fout mais royalement et après mon kono kona biso pété mayira bien ne babundaka na français ni tourette ma israélite babundaka oya babasi babundaka na français bonko ban baganeye ne babundaka na français mais nalingi mama o soso na makambo yo ngai mama nona ko ebiso. Na lobino, toko tombo kate. Te elele na tombo kate, mama. Na tombo kolo po anini moninga na nga mwasi. Yonde kama adi na ngai. Awa yokoli, yonde moto nga na kubanda kakulaka sorola kana ye. Moke ya experience na ngai. Koyelo koli nga kolobete, mokoro suki ngai na kupi, mokoro nga na liye pau, ndenge bino lubaka. Oroba, mama nga bete akangali soro, mama nga rubaka na nga boye. La transmission, l'héritage. Lobi yoko bete nango pe na babana no. Oko solo la kango pe na babana no, ma chéri. Voilà li solo yanga no lelo awa. Oko ma na esika oyu, no lendo no ekena na mai, e dzongela yo. Boso soli no ekena na mopepe, e dzongela yo. Mayele na yo ekunda ma edika na moto. Ezongela yo. Bomoto na yo. Oike ikuna na Rwanda. Bako tamola likulu na yangoro kola likulu na tapi. Oye batamola kina potopoto bayoko pangu sa makulu. Bitambe bakolo peku tutelu. Bitambe seya makulu. Eh? Ezongela yo mama. Nalingi eto koma na esika oyo. Oyeba na komindima. L'acceptation de soi par soi. Oyeba na komilinga l'estime de soi mama ye oko manesika oyo ete oko manalolendo na yo la simple fierté humaine ma chérie nyonso wana yo bungisi mama yo bungisi. Awa sika yo bungisi yango bongo babana yo koboto kotike na bango nini mama. Yo kopiaka bango nini. Uko zaneloka kopesa bango te mama. Tala mbengo yungani mokiri mobimba dunia mabire awa mama. Epa wapi yo kokena yebi sange sika nini botosi mole itali samye panayo. Batosi yo lisusu soko mokete mama. Mais c'est tout à fait normal. Mais c'est tout à fait normal. C'est parce que yo m'ont commis ton système, moi. On ne t'accepte pas parce que toi-même, tu ne sais pas t'accepter. On ne t'apprécie pas parce que toi-même, tu te déprécies, mon enfant. Et c'est normal, Yama. Et c'est normal. Na personne qui s'est moqué, mon inga mwasi. Yonde kamadi nanga, nana kamadi mosusute. Bande kono amebali, ba kamadi atata. Yonde kamadi nangai. Nako fungolela yo. So kinga mama nona fungoleli yote mama. Mama ya baninga kwako fungolelote. So kinga sololi nono kolo ringi mama sola kana mwani te.
Nani wa na mama e akwa kosola na yo mutote. C'est pour cela, ma fille, mon enfant, ma chair, mon sang. Na lingi ete ososolelo koyo. Omoni na tongo nyoso tango yo lataka elamba. Soko moni te elamba ngona omona yoko esimbinga te, effectivement, tango kobima libanda bato bakomona te simbi ote. Lokutana ngai? Sika tango lataka elamba na liboso litalatala. Yo moko talo bi. Ngai Angelique, Marie Sophie, Marie vraiment ngai yo yo Josephine. Bambanda bakolela. Tu en es tellement convaincu que ta conviction prend corps, ma belle. C'est-à-dire que conviction na yo e boti njoto, e boti mosuni. Tango ko bima kalibanda, e ngo ya o Jacqueline le po kitoko eh Sophie merci. E rambo simbi eh merci. C'est la même chose maman. Tango ba kokanga ko suki. Soki bakangi ya suki boba sinisi, yo moko soko sepe na ngote, bato bako sepe na ngote, lokuta mabe. Yo moko fo ina kati ya posonario, malobi bien dans sa peau. Aba, c'est-à-dire que na kati na yo, kuna boye na moli mono, bina mekpa no, na makila no. Yo moko senti korobi, nga jakiri nelero nga inde nga, jambe na likoro nga na mabele point. Et tu verras, epa nyon soko kena, l'assurance de soi. Hein, maman? Et pas nous, ce qu'on a, au commandante, batobako mona, et puisqu'elle est si sûre d'elle, Jacqueline, Sophie, Marie, Joséphine, peu importe. Soukiwana qui toque, eh? Pour yo, moko ndi maki angoe. Pour yo, moko minu la kio. Yo, moko mimona ki kitoko, eh? Maman, c'est la même chose pour ta patrie, ma belle. C'est la même chose. Maman, quand la moto bunga na kate, na lobelo, ekola moto kubunga na te maman, po nini kaka yo, na se amabere mudunia mabumbuyo, be yo, mwana nanga, moi si congolaise, ndeo na yo ekolo ekubunga na, qu'est-ce qui se passe, mais qu'est-ce qui ne va pas? Mais qu'est-ce qui ne va pas? Okuferibe congolais, miringa kate, te biso linganite, meloko lingana ndenge nini, baba nananga? Loko lingana ndenge nini? Yo moko nano miringite, si koko eba na kolinga moninga nenge ni. Moninga koko eba na kolinga lo nenge kani. C'est le même principe pour le lamba yo lati. C'est le même principe pour le suki yo sali. C'est le même principe. Et sali kamboa se formule chimique. Te non. C'est le même principe mon enfant. C'est le même principe. Maman lata moli mo wana zage. Zage o lobi bangale o linko lobe ete. La révolution intérieure. Maman, ça la révolution au katikati wayo. Ça dit qu'on vende au lobby. Te, n'avne bisabino, eza gouko za la congolaise. Oyo ndeji sanka mena mena. Koza la congolaise, penza veut dire pima nonga lipa, pima nonga mbongo, pima nonga nyonso yo linginga nabe congolaise. Tala mamo ya mokubi wana, o ya palestinienne lulenge ya miringaka. Mwana ngai. O na ye tenya mabili, tala moke. Yaro kwa singa suki, bongo yomo toadi tenya munene pwe mama. Yoko miringa telo kwa pwe. Ye ya miringa upwe kutuwa oke kena kumibonza. Alati ba mabangu ya beta kakano brunwa na batanga kakombo ya ngupa mbambate. Agena kumibonza. Nalobi tete yo kina komi bonza mama. Menalobi bandana nuna komi inga yo moko. Bandana nuna kotele mapone kolo na yo. Longola na momoli moyo ate aba longba batokuna. Sia. Mama wana mafranse numera imera longba batokuna. Mwana. Soko lingi yaka na mono kwa kipoto. Meyotele mirandeka ekolo na yo. Yaka na kisuku. Yotele mirabe ekolo na yo mama. Yaka na kichukwe, telemela be kolono. Yaka na kikuba, telemela nde kolona yo. Yaka na kinkandembo, telemela e kolona yo. Mamai, c'est tout ce que je demande. Je ne demande pas plus, mon enfant.
libandeli ya likamondeze sika wana na kati na yo mama lolenge yo melingite lelo yeba nelo komoko ata okeye sika angopa iwapi otie bakondi ya sika ekozali la kauka bese lolenge moko wano kolela be milelo na milelo poza moto wa milingi na note moto wa milingi ayeba katalingi mosoto te andi mabosoto pa ya yalite moto wa milingi ayebi te nga ina nangara maboko zanga te mama atambola manjaka pembe te nako kamata manda kisampama mpamba poto susura maka mosusu moto ya milingi alingye pa yo yalali mbeto le batandi shwa kitoko madra ne propre ndako ne basi ya kombi. Tout ça pour te dire quoi, mon enfant. Ils arrivent pour nakoroba na yoete. Mon koroba na nakomilinga. Okoyeba nakolingisa. Komilingisa na bandekono bakolinga yo. Boko meloko moko. Ma bele na bilo boko ndima yango. Boko koma na lolendo wana. Automatiquement. Bakonjo bakoyaka. Bakoyalaka batupi basi ya milingi. Balingi ekolo. Balingi mabile. Balingi bandeko. Bandeko pe balingi bango. Ndepa yuana. Tokoba na kosala. Pour l'intérêt général. Zoka mama. Kobanda moko yo kobanda na komilinga yo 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 moko. Tu ne feras plus passer tes propres intérêts, mais tu feras d'abord passer les intérêts de ta population, de ta nation, de ton peuple, de ta patrie, mama. Hein? Tale pai mojindo penza likambo yali. Sende we ko tobola ka yo wana, nde yango. Mama, yaka likambo moko, se likambo moko. La prise de conscience. Boso soli mama. Boso soli mama. Hein? Na katikati ya babasi ebele ya mokili ya yele oyo. Esika no penza oya boma yele. Ezali parmi les premières. Linkulubete, yoza moto babele la kabele la kolele yon sote. Baba lo baka lo baka lo kabe likambo moko wana. Repetition. Si yeko yako koma libakusyo, poko beti sabato mabaku. Likolo ko repetere ke yoma kambo nyoso, wa mwaka mwako wanamba la mnyoso. E mama nangai. Niso nye kufungwama. Kolo baete, uko bana ko comprendre, au nom de ma patrie, au nom pour le respect de ma patrie, au nom de mon peuple, pour l'intérêt de ma nation. E loko boi, na salate, eko fingi sa nation nangai. E loko boi, na lekate, na kombo ya fierté ya ngai kuzala congolaise. Mama, koma na dimension wana mwana na ngai. Koto na dimension wana mama e. Automatiquement, babana no nyonso yoko bota. Uta boke na bango mama. Epo kome loko yoko transmite ki yango na makila. Oko ba, ozakutu na tino yolo bango na mono kote. Puisque les enfants vont observer faire, hein? Puisque les enfants vont prendre exemple sur toi automatiquement, maman, automatiquement. Ou koko ma source première d'inspiration, na bango. Ah, moi na maman. Il faut quoi maman, tellement pour l'école na yo maman. Simba mwana no ya mwasi, ndenge baninga bako salaka. Omuna katango yo, otinda ka mwana koko na ngana l'école. Mwana mondimu pa tindi koko nene rekol. Omona kapeti wana, ana 3 ans na maternelle, oya mondimu wana. Omona kamolimu ya zage ya rakanangu. Obeta kangali sode nyo sotu mama, bana wana babota makanangu na makila. Ni normal! Hein? Mpokuna basi akata sere kabarobi. Biso ekolo na biso kuya kwa sakanobi mo kenate. Ntala bango soki babeti mache baganye kaka bi moko ya pamba. Kaka bi oyo moko yo kuna bandeko no amebali babana no amebali bachuba kababi wana wulo. Omona kabango de basa katapasha. Iyo ganti basa katapasha wapwa ni. Poka mwa eteni ya kuile wana koti na kacha filia balo ya peshere wana. Meno. Lukumu ya mboka. Esengo ya kona kisa. Yewo. Biso banani yoywe. Biso ba oyoywe. Sesa. Ya kapone lengi ya kuile koti na kacha filia peshere. Teno. Omonaka soki mwale kamomo kwa moke bako beta ngontangba piri bokola la te.
esengeli no mama okoma na niveau ya kolinga mama olingo na yo patrie libanais kwa ko sakana na ote okingai akotomo na loboko na bolo mbata te na mabele na yo moko non on linga ma belle afin que nigérian ou alors un sénégalais ou akokota na katia mabele na yo mama ameka koloba note soko sakana na ngai na ko bengere ro général che général école na ngai likolo ya mabele na ngai na kati ya mboka na ngai yo menace ke ngai mais qui es-tu donc d'où viens-tu et où as-tu donc acheté ce courage maudit pour le bana ngai congolaise na mabele na ngai abba ete yo ko beti sanga fimbu no na ngai ndeko non mais ça va pas non. Non, mais ça va pas. Bonjour, mon tête, là, comment on va y avoir une normalité? Bon, comment on va y avoir? Yé mon sendi, yé mon bola, mon ton ami kakatano, a djibe mbongo, ya nyongo, a ina mboka na yo, a komi mvua ma koleka yo. Aïe, pa ina yaka ma bro, mama. Yé, zon mon tête, yana normalité. Moi, nanga, yé, ce soli tite, li kambou, yana normalité. Yé, komo peso me tindo, yo, pia ke me tindo na mboka na yi. Po ye ba dimension ya bolingo baninga ba nango kati na mapatrie na bango. Po mono ndenge tango ba yaka na mboka na yo na likolo na mabele na yo. Na mbongo yo ya yo. Tala lo lenge kani bango ba saka li boke. Parce que balingi patrie na bango. Qui aime sa patrie, aime son peuple. S'identifie au sien et défend sa nation. Vous comprenez la dimension, ma cambo, maman. Est-ce que vous avez sous ma cambo ou n'a pas de maman, n'a pas sauté. Moi, n'a pas. N'a pas de pour maman, ou n'a pas de maquerelle, koloba, koloba. Té, maman. So qui n'a tungi si yon a maquerelle, l'imbi sangai, moi, n'a pas. Mais so qui n'a pas maman, non. Na lobi n'a pas de maman, libanais, on a quoi qu'on a mis au secrète, ou n'a pas. A côté, quand vous avez un baba, n'a pas. Maman, a quoi qu'on a mis tala ndakisa ya mboko yetenyo ya moke weko sala tashe na kati afike wana kibidire keso kito sinye bango na maboko toko boma bango na maboko katashe weba bengi chirwanda yo yebi bitumbo e sala makikuna na bango majenoside wa bakamata ki machete bami papi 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 ti bamingi bakachwe. Mais y a des tiens ni la terre ni tiba comme un anguilla à quoi y a qu'on tient à quatre n'anda qu'on aille quoi qu'on s'arrête mabé. Ils ont compris que il faut toujours guiser moi si naïsika naï ya malonga. Tala na ma gouvernement na bango, tala na ma entreprise na bango, tala na katia hiérarchie ya tous les domaines ya mboka na bango. Omo na bipa yo bango moi si à quoi. Moi si a terami, moi si a kosala, moi si a monani. Maman. Et puisque yo e pa na yo, yo moko mi linga kate. Ndeko no a mobali a linga kote. Voilà ce qui arrive. Alors bande konangai. Na lingi ete, na makamoto sololi nete ni libuso. Tonjo a mwa nzembo. Nzembo wa nete ya biso mwa moke. Ete ya biso. Mwa miniti kaka. Toko jonga. Na kukontumye ke makambo yo. Na lingina yako ebisa yo. Yambu yangai na kufa mama. Na lingite te base kwa baruba mama ni ati kaka etike. Mama banga takisaka na wote alu baru mbakuna. Te. Po mama baninga mapiaka bateka kasekele wanabe na babana na baku. Tata nangana reji. Pardon, na kausa pinzoli na ngata na mwa muswale, tia mwa ndule papa, matondo. La radio Lissolou maintenant partout où vous êtes. Écoutez la radio Lissolou avec ton iPhone, iPad, Samsung, Nokia ou Android, smartphone en utilisant l'application gratuite tunein.com. Télécharge l'application Tune Radio pour écouter la radio Lissolou depuis l'Android. L'application TuneIn diffuse un son haute qualité.
Une fois installé, tapez Radio Lissolou dans la barre de recherche de l'application, puis cliquez pour écouter ta radio préférée www.radiolissolou.com. Bonne écoute. Yangu yanga kwa yaka kusura na yomu ananga mwasi mama e epa yo yali mama tika ete lisolo ya yo nanga na mpoko ya lilo na ngongo ubui esira na kujunguru kambala mbala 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 mingi benkama kati nauna yo bongo epa yo yali mama nalingi ete o nanga mongongo, malobo yu mama, e ya e kanga manona motema. Oko mana bolingo na yo, bolingo na ona yo mabili, mpo yeba na kolinga bandeko na yo. Mpo yeba ete to aliboki. Na kati andako moko, mwano yu azali na lupembeni, anaka mwana mawa. Anaka mwana mawa mama. Alaka mwana mawa bana nangai. Alaka mwana mawa paseke, ye wana, hako telengana, hako maka mwana na misesengano. Tango mwana maka na kesesengana, uwe baka signifikasyon nango? Tala maka mwususu pe ya lakangana sepe lakanote. Mamo mingi, mazexpresyon mingi, uko repeteke, repeteke be chakule peruke. Uwe baka mwuzindo nangote. E mama, tango ya laka mwke, nga mama nona kako yobiso, keba na bino baloba, mpo maloba, elandaka. Tango bako loba note na mboka, maloba elandaka. Yoka nchia linko loba ni? Ilinko loba te, yambo yoka matiri kanisi. Eana no mpepe. Ntango komisi yango maloba, ekomi mosuni. Mwana, keba. Koloba kaka po na koloba te. Yebaka etango nyosu ete, tango ko binisaka maloba, malobe ko maka mosuni, kivedir ke ko kisamaka. Oke ko sesengana, te pwisko za mo sesengano, yomo ko mili ngito, mili ebite, o mindi mite. Eh? Mama nangai,
Donga kati na bomoto na yo. Dongelo no bo sosoli. Dongelo no esika mama. Moto ko peso te yo moko. Esika ya moto moto ye moko na jwa kango. Soko yo juite. Ye bete pon esika moko wana. Ya 1000 person. O bako derabe ono esika. Po baka mata yango. Sika nanda kiso na yo. Na situation ona yo. Ezata 1000 person ete wane ya ka principe general universel. Ono esika. Ezali ete na situation no yalite. Soki yo jwe sika no te Rwanda kwa ya jwe sika na yo. Asala asa te yoti. Ako te yoti wapi mame. Sa fe 18 ans. Ono esike se juami na banyangara kata. Si kokotika nyangara kata kamata kandjela no bweti wapi ye. Lobi kuna. Eko yara soki nyangara kata masuso kote soke pa ini. Ako wako kamata be sika na yo. Mama kie bebe ti wapi ye. Nyon soka po yo mingite. Nyon soka po yo mingite. Nyon soka po yo mingite. Nyon soka po yo omidzongi sikati na bomuto na yo soko moke te. Hey mama. Sosola makambu toko solola nulelo. Mama Rwanda kwa yako te yo makamu na kolobelote. Ako pesa nguna babana na hii mama. Tona baka mingi ete bile ya moto bapi ya kanambu ate mese normal. Paseke mamo ya Rwanda wana ako konsidereke yo nimbwa babana nende batu. Nga yobu na kwa kenote ya mwane ete ya nini? Mwa nende mbwa. Mbwa mena mena. Yango nakopia kane ete. Nakopia kabe na yo mwana ngai. Jonga nisika no mama late lolendo na yo ya bumoto ye. Bima na lorendo ya mojobre uyu sokoti. Ya kokoma mori mwe moterengano. Mori mwe mosesengano. Moto yo ya zangantina. Te. Wa moto na motu ya mama. Wa moto na motu ya. Koti sakati na moto na yo ete. Yambo yo za la mwasi yo za moto. Sika jonga na bu moto angote. Ko bima na bu moto te. Jonga na bomoto mama. Na koloba rupete tokoti na bonyama po okokota pe na bonyama te. Olimbisa ngai nyama ya mwasi ayala kana lorendo ne. Yo taka nkoite. Yo taka uyu ayole. Yo taka nkoita ngatambola kate. Omuna ko na ilo etamoleri ya pamba. Yo mona kate ye ko nyama. Yo nde moto. Boni boni ya kuyala uyu boye na lorendo ebeli epa yo yo moto kutu yo oso mituki na kususula makamu mamte. Nazo kuko susula ngote. Mwana nangai. Tangi sababana na yo. Oko tangi sabangobe na rozali yo ya yo. Na mesala na yo lorende ni yo yo kotamu la kanabongo ina yo. Tangu yoko linga mboka na yo. Tangu yoko milinga kibidili kwa tangu yoko mili mboli ni mboka nuhu linga bele na sea spekeki yuwa wana joga na kachoga na katepo na kwenko koma na kacha ni bakuli bako. Okomona umba na mugo, ata ezalelo na yo, ya mekolo nyoso, ikubongwa naka. Okokomo kusaa makamumususu ubi aya, soki nasali yango te. Uyo kenja nasala te. Bako wako sekangai, napionda kisa. Bikolo boni etele makana mabalabala kusale kobo. Soki batunye, vous êtes de quelle nationalité? Je suis aïroise. Et pourtant za camerounaise. Ozo yo kana aksan. Ozo yo kana aksan. Pourquoi kusale mou? Parce que ebite yo moko za kanuna tina ekolo note, ye alingite te bizaleli wana mabeba mbama mikango na ona ikombo ekolo. Alingite! Alingite! Hein? Moto ki kuyiba. Batuni ozo ekolo nini? Alobi je suis zaïrois. Et pourtant a moto abraza. Et pourtant a gabone. Et pourtant mama boni. Mi komisa na mudindo. Ya kulata ekolo na yo lukula mpusu na yo ya njoto. Mi koma na mudindo mama. Ya kota mula droit comme i. Fier comme un pan. Kaka pona ete
Yara kane lengi kuza na Congolese. Uya kisasa. Yane lengi. Nga mama luna kolo bano, nga ye kolo moko tena mukili ya mabero, kwa tena malibosu na nga ye loba, na nga ye silise balu kekei, lo puta. Ok nga ye? Lo puta. E kolo moko te. Yambo, ya lili, aki, atika biso po ayambi papa ya, ya lili, na pesyo maloba mama. Yani dio zoka biso? Oui, alo mo Afrika na zoka. Mais c'est na zo na zo sina uzungi la vino parce que mpaya moko kote lingawa. Le kambote. Matondo mama. Na kole kana lumbangu pa mama Emily. Mama Emily malobe pa nayo. Merci mama na kopisa nga maloba. Ya solo pa solo mpoke. Ya solo la busi biso bana na yo ya basi to la muka. Mama eza pasi pe mawa. Mepo na ngaye kozale sengo, ke mama aza kolo bakati na mbana na ye. Ya solo mama, bamboka oto tamboli, tomoni valer nini basi bazara ngo. Tomoni ndenge nini, mupaya zali kopesa mwasi valer. Aloro biso oto bimaki, tomoni, tome masango, to kerepe kolo lakisabande kuna biso batika likuna. To yebi sabangu ya solo basi bazana valer. Ya solo basi pe bazana droa. Pe ya solo basi pe bazana bokasi ya kubunda ubie bokasi ya kusale loko moko kemo kilipe moni pe gangi kuvaru wana mama nzambe oyo tasa kila kili kulona sea pesa kabiso pe yango me biso moko ba mama kongolez toza kuzongi sango sima ya ngwana mama na sepe na sete kitoko utiko beta ngana kolo baboy mboka oto sila kolo ba shakfa mibali bakoma lokola basi totika ni mibali pe mingi mibali pe basale loko moko te mama. Ya solo ezangunga oya biso to simbana to telema to makambu na maboko uchiko pesa example baren bazalaki basi me basimba kama makambu na maboko pe batombola kamboka pe batambusa kamboka lokolo linge sim esengeli bongo pona nini biso te biso pe na bango bokeseli moko ezate mama ya solo pona refei malkasi to sala pona biso to lamuka to simbana to tambola elongo pe to kolonga totika ba papa bango moko te tozala na bango elongo ya solo muta sala kamboka eza mama muta bota kamwana eza mama soki mboka wana mwasi azate eloko malonge ko sala moko sala te biso toza na droit toza pe na part na biso ya responsabilité na kati ya mboka na biso poto ke na ngolo biso il faut to sala to jouer role na biso to sala pe musala na biso toza pe part na biso po mutu biso ko sala na place na biso ko sala te tozo senga parité ya solo na mwasi toza batu toza biso nyoso nzoto moko makanisi moko misu moko munoko moko force moko maven moko eloko zangi eskaboli biso ka sex me na makasi na biso pe tokoko simba bunduki pe tokili tumba makasi na biso tokoko tele mape na kati ya batu to beleli batu bakoyoka biso na kati na biso so toza na eloko kitoko toza na tozo bundela cause o eza juste zabe wa nikolo akupesa biso makasi na kosenga na ba mama oyo nyoso boyoki message oya mama na biso zali ko pesa biso eza jeté eza ni sekité soko moni mama leli boy passe sali na motema soko moni mama leli boy mawe sali na motema bande ko basi bola muka to telema to tika mibali na biso bango moko te to tika bala na biso bango moko te to zo force ya ko telema ya ko kende liboso ya ko soutenir bango pe to mi se soutenir biso moko nde to ko bunda to ko longa biso ba mama to telema o mukolo balobi ya le 6 to telema o mukolo balobi ya le 21 to telema ba o ba sana makasa ko telema te ubi oza malade ubi oza na problème moko o ko telema te sala effort ubi kota mukolo wana na kati na prière sala na kati na prière po o soutenir bande ko na yo o ba ko kende to sunga bande ko basi to tikala simate biso to ba kaka mibali ba kende bana ba kende bakombata bakende bongo biso ba mama biso peto za ba congolaise te biso peto za ba congolaise biso peto za ba mama to za pe na droit to tika ko milembisa to tika ko mitika wane zali ko tima responsabilité na biso to misimbana to kende na maboko bongo to kende longo to kotambule longo
et bongo nzambe wana akozala kati na biso. Merci ma para mama na ngarazo mseli maloba na tondi o mama solo lobi lobi mama lobi olobi solo mama angaye na yebisi onde kona ngai na yoka kamu pasi mpasi uyo nyo makanga motema kidire ke motema na ngai nduma wana e ko makamo sisabo ye komi na mokuse ya lidame okomono baba asi ebele soki lelo na lobi lo yaka feti yali mama yo bite feti wana na mboko ngana kwa sala feti wana se baba asi nde bakotonda okomono ko soki na lobi mwa konsere ote soki soki teatre to soki nini mosusu bakenaka mama yoka yele ya basi be basi okuluka mebali na bisika wana okomono bango te okotanga bango be na sonde ya lisapi sika wapona makamo uyo etali mboka yol tangelanga babasi boni basi abimi mama babasi boni mama bakoke ata 30 ete bakoke ata 30 ete mama kasi yo tala na bamboka mosusu ezala ya baindo ezala ya mendele ezala ya bandibo yo to atakuna na sina otala lo linge nkani basi batela makama mama na pia biso ndakisa mokuse na Burundi kaka mwa basanjo yere kita mosusu sanja mbale obwi yo mona ki bafame komensante wana nige babimaki bakimisi masodae bala ki boni bakoka ki sante bala ki un trentene bala ki be un trentene alors sika biso esika na biso penza eya nini esika na biso eza wapi esika na biso ekozala lolenge nini na mekolo na masanja na mankoto ezoko yaka naso comprendre te mpo nini mayela na biso etelami kaka na makambo ya mpamba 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 sana pe ata makambo ngwa mpamba mpamba sika milinga ata komilinga omilingi pete sana pe ata makambo mpamba mpamba wana sika inga ata mabeleno kasi ata mboka no ya pambo ba u ata mboka no ya pambo na sa beta mwana na ngamo kwa ya mwasi mbata lelo boy na komi na koka mpasi po ni na bola ki mbata wana meza mbata ya bolingo na mbala na balabala na zipa ye penza mitano na yoki ya kuloba kongo wana soki bakoteka bateka anga na nanga kufa na mboka mindele mele ba baka kufa kwa mputu elekera nga doza kamata mitano na ye motoko ya nakana maela lorengi buite oro bango pe na balabala bato banzonga nzinga na yo tango bako yoka yango wana yo kanti bako mono nde nini yo kanti bako yamba yo na ngambo na bango bako yamba ka yo na ngambo na bango te mwana na ngai bako tikala kako yamba yo soko mokete na ngambo na bango parce que yo za na o na yo esika pa wapi yo wuti bako yamba ka yo soko mokete ato kamati yo na bango buku ya ekolo oto bengi na lopoto passeport yo akana bipa ino yo uti boye bie il y a à peu près 17 ans na keko tika ndeko moko na mboko yo babengi Faransa tokomi na Paris yelo lendo ako bimisa buku ya ekolo ya ma passeport wana ya mabango ma français na aéroport batali boye batuni barobi oui français mais de quelle origine oyo ki son l'aéroport s'il vous plaît poto kati sa frontière français oui mais de quelle origine elingi koloba nini ato kamati mekanda ya mamboka nyonso ndeko mwana mama ozano kaka na epai wapi oyo outa baninga babunda mpona mabele na bango mpona lolendo ya mabele na bango mokolo nini yo mwana nga mwasi yo pe bakolobaka te ai en tout cas zairoise penza kosakana te basi wana mpona ekolo na bango yo kosi ata njeta fufu bakobimisa na balabala mokolo nini bakolobela yo
si kangana banda kotangelo mikolo boni awa uyo basi abima pona ona bango ekolo na bana otangelayo toza wati mposo mubimba nakoleka na kujongisa na marobe pa yali yali nangai mama yambi mama nangai. Merci Mama Africa, na upesa nga maloba. Na pesi bandeko nyonso ba na plateau na pesi nyonso tombote. Mama Africa na landi maloba no bandene bandeli. Vraiment eza eza na sona comprendre bien eza ke biso ba mama to to milinga to miyeba pote to ko telema. Na banze ke nyonso osolo bi. Nga ngo bakisaka ndambu na koloba ke biso ba mama toza vraiment na importance makasi parce que sous total bien atana na makambu nyonso le dans le monde sans moi si na na action mo boye au moins on vraiment vous a malam te atana bactère ba jora ba fil au moins na toujours azana moi si pembeni pour eko ko sima siko biso to miye ba vraiment te tu es vraiment rôle na biso pe neto nzamba pesa biso ya mwana sudi to lobito tele ma vraiment pour na makambo ezole na mboka na biso to zi vraiment décision que biso nyoso vraiment tu milinga ndenge ote ote ko expliquer que sudi to milingi o linga pe mboka nao parce que milingi te o linga pe mboka nao te alors to zi singa pe ba mama mosusu ona pe bazuna no basuna conscience wana te ya ko milie ba ke ba milinga poto to ko bunda pona mboka na biso ba ko pe ko telema pona likama mboka na biso na ko lobalisu suke na batu musuba mona na biso nde to o biso to sto bi miboye ba mona na biso ti mitu ezo salati po zaka ko bo kobela liboma bo koma bo ya pre donc bazo comprendre ke makambo biso to zo sala que tous ça là pour nanine bazo e bangote mais et vous en un jour ba comprendre pourquoi tous ça là yango to singa pe na ba mama oyo nyoso tu o bazo ka biso ba ola na biso na nga oyo o ba finama na kata ndako ba niko bimate pour na problème eza na mboka na biso ba me ka pe ko na mboka na pongi ba me ka pe ko miye ba yebe lo nini o vraiment tous ça là et non tous luka parce que ma belle wana ezali ma belle na biso biso to telemela nzambe te po te bise que non to lutu zaka ba kongole non mais nzambe emoko aponi mutu na mutu ayibi ki yo il faut vendre na mboka oyo yo faut vendre na mboka oyo alors vraiment to sala effort ya ko linga mboka na biso to milinga lan tout d'abord nde mama Afrika ou tikoloba o milingi yo moko parce que souvent milingi yo moko te o en tout cas ko ko linga mutu te pour ata ndenge biso to tanga bible elobi ke linga moninga ndenge omilingaka yo moko donc soki yo milingi te oza na droit kobi kolinga moninga mosusu te yango tozosenga vraiment ke non to milinga nanu biso moko to miyeba nanu mpo omilinga il faut miyeba nanu koza nani il faut comprendre quelque chose na yo mpo omilinga alors soki omiyebi te okomilinga pe te epui okoyeba pe te mboka wana bapesaki yo mpo na nini bato bazobunda et surtout que tango bazo mona ke bino bazo tambola libanda na ba malili bato mosusu bazo seka tala ba okoma baza bazo ba mitu na bango ezo sala te ba okoma maboma boye na boye mpo ba miyebi nanu te yango na vraiment nde na nga na bakisana mwa ndambo wa Afrika mais toza toujours ensemble naza toujours na ligne nazwingi selo na maloba merci matondo mulo nakoleka na kupia maloba na mama jambo kwako mama bandu kwako mama banamuke basha kunichokesha mama bananichokesha abajipende hapana abapende yabo inchi hapana abapende bandu kwabo hapana vraiment basha kunichokesha njo kusema kuchokesha ili ya kufa mama. Kama utaongea nabo beko na kushikia malo bomboka yu mama. Asante sana Mama Afrika kwa sauti unanipatia, furaha sana leo kuona
Namoni mama jambo aza na problema rezo azo jongela biso kalate na lombango yambu ya jongela biso na kopia maloba na mamize mamize yambio yambi mama o nga mama Afrika na kolela pasi ya mwana na nga mwasi ya Kongo na lorenge oyu amiye bite amindi mite amilingite na pesi yo maloba mama. Mami zo kola ndabiso? Nazale wa mama na ngai, yambina binu wa mama, yambina binu nyoso. Bambote bele babizu wa mama na ngai. Kapa desive na yo, bambote na yo, nandako na huku na ba na biso nyoso na mama na biso sonaje. Babizu ya minene. Mama emili na yo libota papa, mama bambote. Mama Afrika ba na yo bambote, mama lilinze ba, papa afanyo wala nipota na yo bambote, mama jambo, bambote na yo. Lisolo ya lelo, lisolo ya tamo sepe sakamua mama nangaye na yo kiyo, lobi. Nakaniso melimu ama yo pe maa, hata siko, kontina melamu sumu ama imotusu. Mama nangaye, likamba pasi ya Kongo, eza likamba neti esa la soni pona nini soni ezongela biso moko na ndio la malaba na kanisi bapua mibale otomboli ya mama moninga ke koyiba ye ko ekolo mosusu alo bao ya za kongolese me ekomi na solita mo komi ya kosumbela ah na lo bata bovoli bisata mo amke ekomi ya kosumbela te ake ayibi mondele pa ke na musika te. Pourtant, moi, quand je suis là, après, je suis au capitaine. C'est comme la vérité. Donc, et comme il y a soumé là, quoi. Donc, la Congolaise, il y a des bateaux. Par contre, la Congo m'a bé, bazo ya Congo m'a bé. Baya ko sali, roya, awa m'a bé. Mais, balini soumé na biso. Mais, maman, au moni, c'est là, mon ke maman, la kangaya son. Voilà, c'est bon. Molimbi, c'est maman. Na kangaka on pena bien. Tango yo congolaise oyebi susu ndenge ya kozala fier na oyoza na ngote baba malanga. Nga ndo bale loko moko. Mondele o akendaka na Afrika pona koyiba. Bano ya botaka kuna. Ba ya kana poto awa. Bangenga kana mosika. Oye babenga bon banani. Babenga bon Afrika. Omone mondele, me ba obenge Congolais, bazo benge kinoa, kwa bota mena kisasa, ba obenge Congolais. Mboka oya bota ma, ba misu bafana na kisasa, ba lobara même pa mboka ba mba bota ma, me mondele wana. E pa ya bota ma, gina mwa village moko boi, na mboko to ya awa, to ye baka bango, e pa ya lekaka aloba kango. Nga la bota ma na mboka boi. Village moko boi, yebe yon koutute, me mondele wana bota ma na mboka, na tala yako tombo la drapo. Ako lube la yo na fierté nyoso. Ngaye na za Afrikan, na za Kongole, na bota manamboka boye. Droit de sol na ngaye boye na boye. Ah! Pona nini te yo moko Kongole pa yo zali yo mitele misape moto le bake. Ngaye, mboka na ngaye. Toko wa ba Parisien, toko wa ba Jikan, toko wa ba boye na ba boye. E ya mwa pasi, eh? Koka nise lo kwa ngo. Kongole na zo lo balobi, bate ka Kongo waka bola mbongo. Mama, aza na retard. Oyebi saebo. Aza penza na retard. Mboka wane banda ko teka ma. Depuis. Azo kata di sengyo ya pamba. Ata en likuta pa pesa kaye. Depuis aza la la mboka wana. Mboka wane banda ko teka ma. Misu kute teka ma ka ava ya bota ma. Ma pesa kaye combien. Azo e loko te. Bon mboka ka lelo kutu. Mwana kute leki mwana mboka ne mboka teka ka. Moi, je suis un peu raté, je suis un peu raté. Si je suis un peu raté, je suis un peu raté. Combien? Je suis un peu raté. Mon côté? Je suis un regard, je suis un peu raté. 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 Je suis un peu raté.
et ça pour toi se reconnaître te auto zanango toi auto auto et toi reconnaître auto zanango ti pas la belge na ba nationalité nyonso ben quand j'ai zan mboka oyo belge ina congolais le col et le comme mais tonga mboka na mbongo ya congolais tala l'envers ba diamant ya congo la biso ndenge ngengi saka mboka na bango kuna. Mais bah il y a congolais, na comprend la raté maman la mitou na mais qu'est-ce qui se passe na ba congolais, pourquoi pourtant mais miyi binde bango té maman mi bango de miyi bité ba que les parents sont azu pao depuis l'aéroport na rasi ba pao na bango ba outa na ho depuis mboka na bango na pao na ya kote na ho l'avion eh a kete na ngi sasa o a kela ba province c'est pas ba biloko ngo ezala rale abandi ko timola ya pamba a timola ya pamba a peso pe lo kote aye nango atongi mboka na ye atomboli lokuma mboka na ye yo ayini yo po osalie ni po oza zoba otika ye ayiba na mboka na ye yango na yino non c'est pas ça maman il y a quelque chose balingi biso te parce qu'il fallait peut-être to exister te po bango ba sala mboka ngo bango balingi peut-être yango wana na kokoloba mais ce que yo congolaise on se remettre en question aux yeux conscience ya oyo ozali d'abord ya oyo ozanango fa oza muta balabala te to mona ka apoto to suba ka bata balabala oza muta balabala te muta na mboka moko boye otika pe ba pango na yo kuta banda ko futela a oyo ko somba ndako na mboka mondele oyo kotika na mboka na bango yo soko zongi etika lia yo zongi maboko pam bango ta mbauta ke pana somba yaka poche tonda famille et donduy pour la génération de génération mais non maman congolaise aza motalo kumu oyami yebite au moni maman ta onto lamba na cuisine soki o lambi biloko kitoko o ko apprécier yango te moto musa ko ya ko lela yango ako sili selo nzungu nyoso ako tikola ta ndambo te poyo mo lamba ki mais o pesa mo valeur te oyebi ko apprécier yango te Akoyako lelo nyonso akotika lata ndambo te yo zangi parce que tout simplement yo moko ozwi conscience eloko yo simbeki na maboko na oti baye bazwi yo yango mopaya fani ya mboka na yo azo dondo koleka yo parce que a prive yo na oya yo héritage na yo ndenge azo présenter eloko wana ezaka mpona yo moko se conscientiser o miyeba c'est quoi le problème aye na mboka na yo d'abord aza kozwa bana na moko zwa depuis kala mais ambalo etango aza kozwa aza ko priver yo yo o jouir na ngote ye kaka nde atombola adondwa na ngo bakitisi yo ba écraser yo bakundi yo yo zo ba pele susu te droit ya parole oza na ngote oyebi kozwa oyo oza na ngote oyebi même pas ko loba yo moko siko ozo ko susu ko loba te po bundela oya yo héritage pour les héritages na yo au salé la ngwe le côté au monde la ngwe pasité au kuta yango ba koko na yo eza ya yo fana ka likolo na ngwe ya yo moko héritage na yo moko a ozo mona onzele zo kindité c'est ça le problème ne la représenter le ngwe na ngani si c'est mieux comme ça mouta ko comprendre que eza l'héritage na yo o bazo zwa yo na ngwe en plus ba lingi même pa o loba kangyo munu ko loba te parce que va yibi yo parce que va ko sakana nango parce que va ko teka yango bazo panza yango donc afai na mboka na yo azu o ya yo azo panza azo teka azo tinde pa mosusu mais azo dondo ko leka yo moko yo moyo lubesi se tati ne ce qui akangi yo monoko na kumba te mama na ngai yo ko fungula monoko te oloba o tombo na makolo te o tambola parce que ça ne va pas epai na yo o tombo na makolo te po o tombo na makolo o tambola be non ça, c'est assez. Na roko kali susu boete, makambo au feu est si là, makambo feu est changé. Oui, congolais, on a besoin que makambo est changé na mboka na ye. Parce que ça ne va pas. To roko koko est si kakango soki dindenge ni susu te moutou na mota yebi, ami yebi ndenge yazali, ami yebi sika yazali, moutou na mota yebi situation ni yazo vivre, lelo. Soni oyo to elata pou congolaise. Malgré toza a, tozo vivre bien. Bon, entre parenthèses. Mais la soni moko boye ko zanga babenga kibo somi na mboka ya moninga kibo somi ezati mais mopaya za na mboka no alati kibo somi na yo azo ko mibenga somi na mboka oya yo
à déposséder la kibonsomi oya yo. C'est ça le problème ya congolais. Alors, bats-toi. Donc, télémakak au muzungi sa kibonsomi na yo parce qu'ils a droit na yo. Ils a héritage na yo. Rosomba on a bon côté. Na zongi si mané. Matondo mingi mama. Matondo mingi ma mise. Otuni mpo nini moto yo na nkombo ya belge akolinga ka kongolete. Mama, il y a nos apetes. C'est-à-dire que il y a nos wana, ils ont anti na tête, ok na kokote lango na katia mabuku ya kalakala. Non. C'est simplement qu'il réalise la grandeur de ton pays qui est le Congo. Il réalise l'importance de cette patrie-là. Il réalise la dimension au niveau mondial, sinon universel, de ce Congo-là. Et il s'en insurge de savoir que yo, moto, yoza, nango, milingata, ko milingate, olingiangote. C'est-à-dire, bilie, ya moto, ba, pesi, nambwa. Mais ako lingayote, il aurait aimé être à ta place, maman. Belge, ako lingon denge ni nata yo moko, yo nanga suki toa ki na place na yi. Est-ce que toko lingabiso? Toko lingabiso te? Non, non, non. Et la suite logique. Toko lingabiso te suki toa ki nesika ni maman. Parce que, ya yei katikati nabino. Ya moni na o kutu yo moko kolombo kanano moni te. O te pe moussou soupe okumon akapote ati okokupa. Il se dit, mais voyons, voyons, ces gens sont des inconscients. Mais alors, il y a un peu de temps. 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 Ameki, ameki, moi, pe asamba bino baso, izate. Alors, bon, bobi miseranga tekenike moko, bango nyoso babi makamboka na bango, bakenda kalibanda, ti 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 ti. Biso toko wako koto na mboka wana, ekoma ya biso. C'est simple, maman. C'est simple. Ye amilingiti na mosisa. Me ane loko te, bimakala. Ane lo kote. Ane lo kote be makala. Koma. Sika yomo to ana nyoso, yomo ko komiye bato. O komiye banoto. Ngo yo mawai. Ngo ya mawa mama. C'est normal. Soki yo nangai, to ana kine sika belge wana. Mama to kolinga bisote. Moi je te le dis, je te le dis. So kingai na la ki belge, mama na linga congolete. Ou kingai? Na linga congolete. Parce que je me poserai la question. Duni ya mobimbo ya mabele ya se awa. Moto moko te. Azane te ni ya mboka. Lokola ona ye mboka ya ye congolè wana. Sika moto ango, elebe. Moto moko varara fuebele le ba Congo. Comment voulez-vous moto malolenge boye ke no kolingai? Na no kolingete. Ayebi na komi ngai moko te. Mais non, ayebi sika nete, ayebi sika nete na kati na ye moko. Ayebi sika nete na kati na libotane. Ayebi sika nete na kati na kolone. Ayebi sika nete na kati na ndakone. Na kati na iko na na bere nai. Ana mokiyo ya se. Ay moto moko vraiment ami yebite moto na mosise sengano. Mori moyungana. Lolendo mwangana. Bomoto sopana. Comment voulez-vous, Benjalinga, yo mama? Benjalingo te? Benjalingo a so comme. Mama, je te le dis, je te le dis, et je ne mâche pas mes mots. So ki ngai na yaraki na bisika ya belge wana, na linga ki pena lingote, simplement parce que na konkunya yo. C'est-à-dire que je te jalouse. J'envie ta place. J'envie ce que tu as de plus profond en toi.
La seule chose que je ne pourrais jamais posséder, combien même je t'aurais tué, que tu t'en iras avec cette chose-là. Mais je ne t'aimerai jamais, maman. Sokingana qui berge, c'est normal. Sokina qui ne sika belge wana, tout ya français wana, tout ya hollandais wana, tout ya nani yon soukoulon pakala wana, maman na lingo pete. Parce que nako yibo mabili, nako yibo bo moto, nako yibo tout ce que vous voulez, mais eloko wana, eloko wana, eloko, eloko yu, eloko, nako kako yibango te, parce que c'est en toi. Abba, a lingo lo kwa boni. C'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Yo moko sika détentrice ya ero kwango. Oh oh. Yole la. Ok? Yole la o. C'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. A katisi nangambo ake pa nyangala kata Rwanda ebi siya lobi. Est-ce que vous êtes conscient que vous êtes supérieur aux Congolais? Est-ce que vous êtes conscient que vous êtes plus intelligent que les Congolais? Est-ce que vous êtes conscient que vous pouvez tous les mater, les dominer, les exterminer? Oh, Rwanda a lobi abo. Eh bien alors, hein, de la théorie à la pratique, voilà le résultat. Nous n'allons pas nous mettre à énumérer les résultats ici. Toujours mes résultats, voilà. Donc on vivait qu'il y a tous les jours. Alors oui, maman, c'est tout à fait normal. Ni belge, ni machin, ni bidule, ni truc, ni espèce, ni quoi que ce soit. Alingayo, alingote, maman. Ce qui est pour qui ne s'y canaille, au colinga paye mon côté, n'angamboya mon congolais. Donc c'était aussi simple que ça. Aussi simple que ça, maman. Mina Jambo, kwa heri. Malobe pa na yo, maman. Asante sana en Afrika, kwa emission mzuri unafanya leo. Nacha kusalimia batu bote wa Congo, batu wa Kivu, Katanga. Kishasa na wasalimia mingi sana jambo jambo yenu. Tasema mlingala pour permettre aussi à tout le monde banisikie. Emission eza kitoko mingi mama. Mwema emission ya boye, nde otombo na mboka mso Congo. Mlingala ke nonga devole. Na biboye, ngai na zo pesa fota li boso. So ki lelo mwana mwasi ya Congo, atelemite aza zololo, aza sua fierté, eza li fota wa gouvernement na biso. Yali boso ya mwana. Et puis, il y a des fautes à l'émotion, moi, si je n'ai pas évité. Quand je dis gouvernement, c'est un déni. De l'autre côté, la fille n'est pas vraiment valorisée à ta côté scolarité. Souvent, mon tendance entre garçon et fille dans la classe, beaucoup moins, 70% de garçons n'ont aucune classe, 30% de filles. Les autres, là, surtout dans le village, ils ont appris à Kobota, à Kokene Bilanga. Toi, nanou, plutôt à Congo, nous aussi le plat à filles et à femmes, nous sommes encore au 18e siècle. Bah, nous sommes comme dès la 22e ou 21e siècle, plutôt dans le 18e siècle. Et pourtant, mon équipe, c'est Cloyo, la technologie a évolué, ma mère a évolué, la femme aussi, évolution aussi, moi aussi, a évolué. Mais plutôt dans la souka, beaucoup plus à moi si on a faute de l'ennemi. Ce qui est à la structure, moi, qu'on va valoriser. Nous, tout le monde, à toi, la maternité, ce qui moi, ça a boté, moi, il bosse à moi aussi. Il y a mis balà moi si, il y a mis ça moi si, au moment là, ma belle famille va comme loba. Il y a mon sang, votre sera basse, donc elle va m'envoyer. Mais bon, la carte, mon bal, il est capable. Moi, mon bal, il est moi là. Moi, la moi, ça, c'est moi là. Il y a plus de sang dans la société, ou anana, la kimbombo, canano, tout ça, la moi là, nous dit, mingwana. Est-ce que moi, la moi si, le lot, à cause de la penzana, moi, place la congoana? Moi, ça, c'est la place la congoté. Moi, ça, c'est la place la congoté. Parce que lorsque ces femmes-là, ces filles-là, étaient scolarisées, ben, un alphabet va se bêler, ben si. Au moment où papa Rosala, à Zana Baranae, 4 et à Bassi, Mibale, Mibale, hein, a consacré 4 à Bassi pour qu'il déclasse te. Mibale, on ne va pas qu'il déclasse. Maman Langaye. Bon, qu'il déclasse, et pourtant, son bon peut bien. Bon, Bassi, c'est la famille, c'est Bassi. Attends, la porte, au moment où, avant moi, moi, c'est la porte, où il y a un azo, ça y est, ça trop. Mais mes belles, nous avons favorisé pour nous éviter ce qu'elle connaît. Et pourtant, surtout quelle histoire, Nabiso. Tout le monde a pensé que la reine, la reine, la reine, la gouvernement, la reine, la reine, la reine, la reine, l'histoire est le bango. La femme est marginalisée au Congo. La femme est bafouée au Congo. Ou elle a le bango, tu le loyer, ce que moi, je vais violer,
C'est à cause d'abord la tête d'abord, le gouvernement d'abord, les pays d'abord ne donnent pas à la femme sa place. Est-ce que ce qui va toi la nyos va basi? Ce dont ali namboka soit attaque à 80% à base de ça intellectuel. Ou bien dans la classe. Je pense que ma maman est salée na kongenga sal matin. Il ça pouvait pas arriver. Après la viol au niveau sal matin. C'est arrivé parce que elle est vulnérable, elle ne sait pas se défendre. Hein? Elle veut se défendre, non pas qu'elle ne va pas passer ma tête. Dieu lui a donné tout. Mais comme on a dit, ajouter la science. Moi, ajouter la science na kati à ma on va pas passer qu'elle parce que le pays ne donne pas. Et ça peut être opportunité en athée. Au moment où le mariage a arrangé la Congo, moi, ça commence quand j'ai 17 ans, je suis dans mon bal. Il y a un bal là. Pour eux, c'est ça. La femme est là pour le mariage. Maman, elle a gagné. Na kile sous na deuxième volet na ngaina oui na attaqué par gouvernement la ibisi bango penza ato bakoya ba changer parce que tamo butu zaka ndingwana kabila père aye ezaka ndingwana kabila fils pe otu zoke nika bongo to critique Rwanda oh Rwanda boy na boy mais tamo Rwanda évaluer ba sien ministre de boy moi si ministre de boy moi si et pour protocole boy moi si pourquoi faire le c'est parce qu'il y a dit que dans la femme femme de azana maternité. C'est la femme qui engendre les bababla qu'on est sur la bloc tout le monde dans mon culot yo ma technologie ça l'a mis et où t'as dit moi c'est parce que elle n'a avant de s'acquérir de bonbonaï ça va ou na ouais comme ils sont technologie les lots c'est elle n'a mis que la building est en train de bonbonaï biso architecture est en train de bonbonaï biso les Rwandais compris que ça simple principe biblique où est dans la Bible où tout le monde même Dieu a donné la femme sa place. Ah, parce que Eve a dit, on peut écraser mon tuyau à serpent. Ça dit beaucoup. Pourquoi il n'a pas dit à l'homme que tu vas écraser la tête du serpent? Mais c'est le colon sur quoi yo, biso la Congolais, la personne moins si place ou à la tête. N'a le bagaboyen, mon colon moins comme ma présence avec la Congo, ma ramuse de bongi. Biso la Congolais, la personne moins si place ou à la tête. Maman a zongi pe de soso, la deuxième volée, la personne va passer faute. Maman, même les 30% là, tout bakaka, hein, où est l'intellectuelle femme, au bas dans la Congo. Mais qu'est-ce qu'elles font? Bon, ça l'anime. Il est comme au côté. Tout le monde a la députée, a le grand, ça va kérele, oh, ça va kérele, tout le monde a quand même soit le gratte, basse, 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 ceux qui disent, ceux qui viennent, la carte parlement, là. Mais qu'est-ce qu'on vient? Balé kaka, balé gratte. Qu'est-ce qu'elles font? Et on sont là qui pour faire l'argent. Pour nous écouter, on a jipé, battre la chaînette, et à 3 km la Kingo. Donc, il y a un peu de ils ne voient pas. Ben, je suis au lobby parce que la femme congolaise ne voit que maintenant. À ce moment-là, moi, c'est un bongo. Sans une bongo, elle a un bongo 5 la même journée. Elle a un bongo, elle a un bongo, elle a un bongo, elle a un bongo, mais ça ne dégage pas. À ce moment-là, c'est ça la femme congolaise. À ce moment-là, elle est présente, mais à ce moment-là, elle est présente. Dans des jours, dans des jours, dans des la femme congolaise ne voit pas ça, maman. Elle ne voit pas ça. C'est là où il y a un problème. Est-ce que Bissomoko, tous les deux côtés, on a le gouvernement à part femme congolaise, est-ce que nous-mêmes, les femmes, pouvons-nous prendre en charge maintenant? Point d'interrogation. Ça, l'apport aussi au gouvernement, tu nous en charge. Ça, l'éveil aussi de la femme, tu nous en charge. Je pense que l'éveil de la communauté congolaise, des Congolais, doit commencer d'abord par la femme. Il faut prendre la femme, parce que quand la femme s'éveille, même il y a un adage qui dit, celui qui dit qu'une femme éduque toute une nation. Ce qui moi aussi à s'éveiller, je pense que toute la nation va s'éveiller. Voilà comment on appelle Makambounyo, Sotorosala et Okendeli Bosso. Mais si on est encore avec la culture à Kalawana, je m'excuse, je suis en train de me faire un peu de temps. Osomona, papa, osomona, ba na ya basi, 4, ba na mi bali 4, il faut les prendre au même point d'égalité. Tomo pe ba famille mousso, wotra basi, basi, basi. Wemba osu kande yini mama nanga. Je pense que la base, dès la base de la source, la bien, souko yibi source ba kambo, ndoko yiba nini nini, hein, yako mousso ba kambo wana, source ya, ndengi bi souto za marginalisé sur la femme, hein, et bandi, depuis l'époque coloniale. Ti le lo, natan ka mobutu, natan ka bi la père. Natan kabila fils.
Et ont continué, la femme n'est pas valorisée. La femme n'est pas valorisée. Même l'institution Abisso, Bobby Sanga, combien de ministres basabassé? Combien de ministres basabassé? Mais non, il y a un déséquilibre. Quand on dit parité, parité, ça dit 50% basé, 50% va bien y a bali. Et ça n'est pas là. Combien de ministres basabassé? Est-ce qu'il n'y a pas de diplômés? Il y a basse dans le Congo. Mais il y a des intellectuels, il y a des ingénieurs, il y a des savantes. Au bas dans le Congo, là, dans les 30% qu'on a cités. Mais 70% on a au basali nan analphabète. Bah si bah oui français c'est maman t'as mis mon lac qui na YouTube n'est ni besoin bah des bouts congolais. T'es là dans le macabre. N'a qu'à se voir mon lac image wana. Les femmes qui chantent des bouts congolais nan mon corps bango français. Coute bah oui coute tout est. Yébi sangai maman avec ça cause ton kende wapi. Oh pour construire notre pays il faut kende botangi. Oui il y a aussi la sagesse qui vient d'en haut. Nous sommes en train de faire ça, mais il faut que nous nous entendions, il faut que nous nous mettions à la place. Mais si nous nous mettions à la place, je pense que nous allons nous faire. Joy, il est mon coin, il est mon coin. Joy, il est maman. Merci, Mingi, maman. Merci. Mais je crois que pour une fois, hein, ici à la radio du solo, je vais en surprendre plus d'un par rapport à la réflexion d'un gars. Oui, pour une fois, j'en surprendrai plus d'un. Maman, je suis totalement en désaccord, mais alors, mais à 1000% en désaccord, na yota ngokorobakate et a faute à gouvernement. Eko yoma, namiseki. Maman, et a faute à gouvernement. Je m'explique. Gouvernement wana. Bon, Kolongo la mwana Kabila, parce que Kabila, ceux qui canambe, ceux qui n'ont pas le bakawa, n'en fait bref. Parce que yé, maman est étranger, tata est étranger, donc ça c'est notre cas. Bien. Hormis lui, tous ceux qui restent là qui sont dit de né Congo. Bien. C'est de cela que je parle. Kolongo la batoua, n'a ma gouvernement, wa, n'a ma goutou. N'a le bien. Yan de bako ma gouvernement. Bayara kinani, si ma population. Nous sommes bien d'accord. Prenons un exemple tout bête, hein. Lobby na komi Mobutu po biso bangala et toi kana référence ka be moko. Ma président nyoso dobenga ka bango ba Mobutu. Supposons que lobby na komi Mobutu à Congo. Yambo na koma Mobutu à Congo, n'est-ce pas que j'étais auparavant citoyen na kati ya ma peuple. Oui ou non? Oui, nous sommes d'accord. C'est-à-dire, na sa sale mission moraya mo komo su subo na mama e na mama mili tata DSV na ko senga no penja po yo na ngato bundate. O jongera ke mission wa na mbala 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 mbala. Poto bundate no kite toko yo mana tata. Bien. Na sa explique ke awa ete, quand vous voyez une certaine moleka, oui vina, allez se comporter comme une enfin na bon baba moi menene wana ma français wana na koka kangote enfin wa remota tant que ça kanga ma français makasi bien tant que boko mone ako kena na ko zwa bizale ya moto na bosendi ko bina kam pam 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 sans tenue sans respect sans réserve. Que croyez-vous? C'est la faute du gouvernement? Mais non! C'est la faute de ce qui lui a été transmis, ma chérie. C'est la faute de ce qui lui a été transmis, tout simplement. Car cette fille-là, avant d'être au gouvernement, elle n'était qu'une fille citoyenne du peuple. Et ses parents, ceux qui ont eu à transmettre des choses en elle. Qu'est-ce qui leur a été transmis à eux? La siège, la question, maman. En début d'émission, je le disais. Nanoma kia wana ribandeli. Bana, baka matanda kisa, mosikate, bena bakolo. Hein, maman? Baka matanda kisa, bena bakolo. Quand vous voyez un magnifique, superbe, honorable, majestable, tout ce que vous voulez, bah, si à l'ingi, ma titre, tanga motona mon kirabouille.
qui va passer devant une caméra et se mettre à injurier une femme jusqu'à son plus simple appareil, que pensez-vous que cette honorabilité d'horreur aille qu'on a qui en wapi? Si à mon akione tata ko finga babasi, à mon akione mama akondima condition wana ya ma finga, eh ben ça fait de lui un produit fini qu'il est, du non-sens et de manque de respect. Maman, ce n'est pas la faute du gouvernement. Naoutaki koloba na biswa wate, on ne peut pas te donner ta place. Ta place, tu la prends. Ah oui. Ah oui. Personne ne te donnera ta place. Prends-la, toi, ta place. Car elle est tienne. Maman. C'est-à-dire, ils allaient simplement... C'est-à-dire que nini et ali principe moko simple balobita place qui veut dire que eloko na yo lolinge boni bakopia ko eloko ya yo bakopia kote puisque za déjà ya yo mama. C'est à la femme de réaliser qui elle est. C'est à la femme d'occuper son espace, nom de chien. Excusez-moi. C'est-à-dire que c'est à la femme qui a commis ce sola. Le cola na utaki koloba na kanate awa. BSV kokata bisote 20 minutes fait mission te. Kokata bisote na ko selumuka. Kokata bisote. C'est-à-dire que moi si wana esengeli na ye a djonga kati na bomoto na ye. Asila na komi ce sola. Parce que oya la quand la reine ndinga wana mama yo kanisa ki c'est parce que gouvernement pesa ka ye place na ye. Mais non, elle a pris sa place en tant que reine. Elle a compris son importance dans sa société. Elle a compris qui elle était elle-même, quelle était son essence dans sa nation, pour sa patrie, mama. Donc voilà, gouvernement et le côté, Nalimbora qui a wane ribande di kolobani. Dès lors, que moto, yo mwasi, moninga mwasi, oko yeba na komilinga, oko koto kati na bo moto na yo, n'est-ce pas? À partir de là, oko yeba na kolinga patria na yo. Pour nasi a limbora qui na kojonga na gosute, le lien qui existe entre mon battement et moto, des trucs comme ça, enfin, bref, on va passer tout ça, on va avancer. Une fois que okoyeba na komilinga, automatiquement okolinga mes origines na yo, qui est autre, qui n'est autre que ma patrie na yo. Alors de là okolingo non ma semblable, parce que oko s'identifier que na bango, qui veut dire peuple na yo, et partant de là seulement okoyeba na ko transmettre que na baba na yo ces vraies valeurs là, car baba nanayo nde ma gouvernement yalobi. Maman, c'est simple. C'est très très simple, maman. Alors, le gouvernement n'est que l'image de la conception de la femme par rapport à elle-même. Le gouvernement n'a répété que ma bato yo ya ma congolais ou ba komi comporté que le corazo bazali reflet. Bayali litalatala, bayali elili, yalolenge kani mwasi, akumi yebate, okati na ye. Soka mi yebaka, si kalingaka boko lo mwana wana, nalolenge moko bui, pasi kalingaka transmete ke ye loko wana, ulingake salati mwana wana tanga pye kukoma lobi guvernema, ayeba na kukamba na nkombo ya mabereni, na nkombo ya koloni, na nkombo ya bandekone. Tata Mfanwa, na pesio maloba tata. Merci na kopesa maloba, na okibino mingi, na sepeli mingi koka bino. Mais eloko moko, na sepeli te, na moni boza kosalaka discours d'un côté. Fona nini. Nana lingite to kene na kolinana. Kaka mwasi te. Nga ito loba na moto. Nga ina bota ba na basi mi bale na lobi. Na koki mwana mwasi aza elengi. Bato babo ya kabana basi etali ba ngai na bota bana basi. Na koma ko banga ko bota lisusu soki na boti mo bali.
et bébé c'est l'anga belengi. Mais maman, na yoki maloba na bino boza koloba, boza kokumi sa mwasi koloba mwasi, mais maman, botu na pe basi ya ba congolaise, tant bolobi ke na gouvernement wana mibali, na mibali basi baza monke. Mais ce n'est que normal. Bolobi a que taux d'alphabétisation, basi baza ba, il est très belé. Ba un culte entre guillemets ba kenaka se moke c'est clair que tant pour pondérer na gouvernement ba zala pe moke na ko banela soudi comme elle éducation on a le barque to landa ba tata na biso ba te ya biso mabe banaka na lobaka soko ofingi mwana mal élevé ofingi ba boti na ye ba boti obino ba kumisa ba héros national ba nani total etambole li na bango. Lelo na Congo na repesa un exemple. Moto akangi mwana mwasi et koma bolimbisa ya bandeko, mwana mwasi po ke na mwa mobali fo akangi na makasa kati kaleson, bolimbisi. Oh, mais na pote za li viol. Mais soko baluki pe hotel pe bizala bana basi musu balingi ka ba me bango na ndenge wana. Donc yemo mwana mwasi aza ko se respecter te. Mobali musu ameke ba je makasa tiki na yabi mobali wana za yuma. Tango mobali wana koyoka sa nini, amemiye banzela wana. Donc, ito mituna na biso ni sotu etambo na biso ezali nini. Ngana anda korte mo baraka o, soki ba pesi mwasi mo kele kubonga. Mama, bamboko ope basi bazali ba presidente bazali ha, eza ko tambo la pete. To valorize moto. Le fe ya koloba, oh mobali ya leki, oh mwasi ya leki, tozo kreye tension entre deux sexes, ezali bien ti. Mama, na rope se exemple mousousu ya basi, to vanda na mboka susa wa base ba Congolais ba sila valer. Mbali moka mundela zala kia wa italien. Ngoto bobo, likola ba sapato. Azako leka bango, kote la mwanza. Eh? Pona nini? Siko yo ko respecte, moto wana, oyo ka mundela lo bime. Basi na bino, likola sapato, likote la mwanza. Se sa, moto nyo sotu fo, biso te lo bake, yalika ka mwasi, yalika ka mobali te. Congolais dans son ensemble, mwasi mobali to zali nanga ipe bizale limabe tozo tambola malamu te parce que lelo soki ba pesi pe mwasi ndenge moko Olive Lembe o baloba Olive Lembe za mwasi pe ape mwasi te soki première dame na mboka na bango soki ndenge nini asala ka nini bolole na Congo lelo basi pe ba komi ko baby sa o memie na mutu ka lobi o olala kina ye o pesi mbongo te bakangi yo aza pe mwasi. Ba Congolais ebele ba komi ko mobala ba tiawa bazo bebi sa pimi bali. On soki o tie moto na situation ya mabe moto pe moa respecter les ati. On azalo bake to lo ba dans l'ensemble. Moa si mobali Congolais Congolaise to bongisa. Congolaise alegi Congolais te Congolais pe alegi Congolaise te. To ali biso sa bato ekolo. Bref na kati. Na zongi na likamo musu elekaki. Mama jamo soko mama li na kati na bito so na lobaki keo. Bota la bato mousous, babota ma libana ne bakoumi sa rapaye babota. Oui, maman. Tango bakoumi si, bo se peli. Mais biso toza la bato mousous, babota ma na Congo, to bo yiko lo babaza ba Congole. Les ape malamo te. Total lango na décence. Hein? Bato mousous, babota mi na Congo, ti le le komo lo ba o, baza ba Rwanda, baza ba étranger, baza ba damoun. To solo la, dans l'ensemble. Na ken na sije mousousou. Likambo wa Belge, mais faut ya batata na biso. Yo se mona Belge abengi yo soki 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 neveu. Biso obenga ba Belge ba tata na biso ba ba wa Belge ba ba noko. Noko ya nani? Noko ya kate maboko. Yo se mona noko akata mona kazine maboko. Ba tata na biso abenga ba Belge ba noko. Mais quel noko? Et les Belges disent que suite à la relation qui nous lie entre nous, la relation nini. Hein? Relation nini biso zalango, relation d'amitié. Et nous, nos dirigeants, nos politiciens, nos hommes politiques, nous sommes liés avec les Belges. Liés au catastrophe maboko. Nous devons revoir l'histoire congolaise. Naibi Sabino que toza na politicien te na Congo, opposant na pouvoir ndenge moko. Na batata na biso, baza bezale le mabe. Bate ya biso mabe, nous devons revoir. Yozo benga moto au catastrophe maboko noko. Tata nangai. Mota yé na mboka na yo. A yibi yo. A memi yon esclavagisme. Ce qui combien de ans. Obengiye. Noko. Foti anani. Tango beja ko yina yo Kongole foti na yete. Beja zo ko nyolola yo. Yo zo ko benga ye. Noko. O zo ko nyolola yo no rabi no. Na continue ko nyolola yo. Ta mousa ko benga nga tata na ye. Foti a Belge te.
Ezali faut ya ngai na yo na biso to changer ezaleli. Na kende lesusu likama mususu mama, botiki langa maloba po bino bolba ipe mingia. Toza koloba kako basali toki makongo, mais to bandaka pe kozonga. To banda o ayali boso azonga va baninga. To bandaka pe parce que aujourd'hui nous souffrons Congo est dans un problème. Ba Congolais mingi ba bimi libana, nous avons un grand problème lobby na lobby okuna. Le lobby azoko boma bashege. Je ne sais pas les sous-outés. Congolais, peuple congolais, aussi la sans se rendre compte. Ba bomi na est. Ba zako boma na kati ya bashege. Mais parmi les gens qui tuent, maman nangai. Toza pe na basi, na kota nga ba kombo. Ba zako encourager pouvoir wana. Toza le pe na mibali. Ba zako encourager pouvoir wana. Yango ba maman na kosenga binu. Bo limbi si soki na deranger ba msusu. Tolo bela na mobalite mwa cité. Tolo bela dans l'ensemble. Parce que basi na Congo ba zape na bozoberi. Mibali na Congo ba zape na bozoberi. Congolais nyon sotou ngape kompin na zayi na bozoberi. To deside tolo bake. Banda le loto tika bozoberi. Na repes exemple msusu. Ba Congo mama yanga se na mona mama ya Congolais ya zolo ba. Mwana nanga aroba la Congo moto mwindo te. Na tunaka mama wana. Yo zebi mama ya mondele. Oya lobara mwana na ye arobala moto mwindo azalate e bana onzo babala ka mindele batula babotse bango mwana moko ami balale ho ndolo tokoma ko zobanga na mipiku okangisi 17 ale ozu bango liboke poni batuli donc ba mama tant que to sali examen de conscience te onga na benga le temps de la rupture tomi tu na mabe o biso to sala na entourage na biso to tambola mala monte na mabala na biso ba mabale komi kokufa to tambola mala moté basi pe lelo ba komi ko bebisa mibali na poto mibali ba komi mutu e chauffé mibali pe ba komi ko bebisa basi na zolo ba de côté hein mitu pe e chauffé kala kala ki mibali bana ke bana na Congo abali na Congo ya mwasi atie libanda to mona yango c'est très difficile mon bala ka mata mwasi atie libanda mais basi basala ka ngo mingi moto yo djina kisaso ye na ya wa choli banda. Ezape elengite. To solo la. Soko zara moninga abomi libala ya nengwana. Yo mama yebisa ye. Mama kosala boete. Talo zoko boma libota. Bano yo bomi. O baby si libala. Libote kosala mala monte. C'est ça le travail nous devons faire. Nous critiquons trop le gouvernement. Alors que nous même ici. Toza kotambo la mabe. Toza kotambo la kamabe. Ba mabale komi kokufa pamba pamba. Mama babomi libala, sur 100% des divorces qui se fait dans les milieux congolais, nous avons 9,9 et ça basi ba kosenga divorce. Alors pour la nini, ba tchaki article mususa likola ba location familiale. Mota wale, na Congo pe comment libala ou pe simbongo. Mais biloko na tout ba mama vous devez pour auteur mela yango. Ngai na lingite ba bala nga ba pesa ngai mbongo. Donnez le faux, vous savez pe makasi bo sangi simbongo na obai no obala ni. Respect ko uta wana. À partir que la femme congolaise qui cherche à être autonome, au bali mon bali pour azan bon, au bali mon bali pour olingier. Et très souvent, bah ma bala les autres femmes en abysso, au bali moto pour azan mokanda, au bali moto pour azan bongo, au bali moto ainsi de suite. Mais c'est normal pour yo za dépendant, mukolo ya koko ma dépendant na yo orolingaye li sousoté. C'est ça. Toke ne dans l'ensemble, to raisonner dans l'ensemble, bah maman nga na lingi bino mingi bisou qui toko ben. Tolo belaka raté basi baleki bibali o mibali baleki basi. Les Congolais dans l'ensemble, nous avons un grand problème de considération na ba valeur. Nous devons revoir nos valeurs. Ba valeur na bisou mal fondé, za non fondé, za na sens té. Bino kebele. Ba langage comme na Congo ki ndeko famille kufa raté singe kata et les gens parlent tous la même chose, ça n'a pas de sens. Tout le monde a qui a un balobac impérium, tout ça au Kenya, tout ça au Kenya. Bah, monsieur, bah, baluki, oh, état de sorgue, ni. Bah, maman, bah, c'est la carte, bah, ça, bah, bêtise. Il n'y a pas que des papas. Tout le monde appelle le gouvernement Kabila, il y avait quelques bas, si aussi. Bah, ça, autant m'appelle à vos obéis. Hein? Moi, si, à Moutaka, son repas, allez, à quoi, c'est fait, on parle, il y avait papa, bon, qui ça, qu'on soit là, bon, été. Bah, le babo est dans mon kili. Maman, ce qui est pour le moi, ça, dans la place, t'es beaucoup aussi. N'a repéré, c'est exemple. Ba président nyon so Afrique, Afrique est allée gouverner par Bassi. Oh, bon, c'est moi ça, on a pouvoir. Afrique est allée gouverner par Bassi. Tous les présidents d'Afrique, c'est leur femme qui dirige.
Alors, tant que vous avez dit que vous avez dit, mais non, Bagbo, moi si naïe, Benali, moi si naïe, Oyanini, moi si, Bangonio, surtout, Bassina, Bangon, Badirijaka. Alors, ne venez pas nous faire dire que ce qui va se passer, tout bon, dit ça. Bassi, moi si, merci, tata. Merci, maman. Et bon, merci. Omoni, ezalaka na goulou soussoué, soko, olandi, émission, bandana, libandeli. Korobanini. Et l'incolobete, au canisse qui le colate, au yei na mona contradiction, Katina Bisso. Et pourtant pas, papa. C'est-à-dire que tu as dit exactement avec le même esprit, avec des mots différents, au yonga na sa banda ki kolobanali bandeli. Obakisi. Olobi ete lote ya baba totu, lote ya moto moko te moko aleki moninga te. Tata, à aucun moment il n'est question ici, ya mwasi aleki mobali. Non. Be yo moko moto na lingala wa. Be yo moko moto na lisoro wa. Moto alobi ata moto moko te, ete mwasi aleki mobali, mobali aleki mwasi. En tout cas, lero na poko obetu akuna te. Seulement, pourquoi l'isolo ya lelo entre maman na mwana ne ya mwasi? Loko kuta kibiso na njela na limbolelo mwana wa lumbago. Ezali tout simplement parce que baba na nanga ya basi. Bazali impliqué na kati ya elon oyo ya protestation na but ya liberation pour na mboka na bango te. Yango wana na mama ya mwana ya mwasi. Na yeko sola na mwana nga mwasi. Pona kolomelete mwane, koti kaka katata akenate. Koti kaka kaleke akenate. Koti kaka, no mwana mobali akenate. Yopo zane sika nuka tikati na mboka wana. Esengeli na yomi sosola. Unfa koko mi sosola, puisque yomo tobo takaye. N'est-ce pas? Oko yeba, minyo yeko sengela no, po transmete keye. Et c'est là où ça rejoint les kamorobi ya transmission par rapport ya ma parent. Hein, par rapport à Mazene. C'est là où ça rejoint. Parce que Bango va transmettre que Oyo va transmettre à Kape Bango. Yango wana, lelo, soki to kebite, toko transmette que pe bo joble wana, yoko to bengi ango bo zoriberi na français, gana bengi ango penja na anglais bo joble. Ozo yoka so, bo joble wana na babana na biso. Donc c'est ça. Alors, en ce qui concerne les mabala, tata, situation nyoso, il faut tous à la kanamazangre moko multiple yakota la kayango. Il faut vraiment éviter de tomber dans le piège de la vision unique. C'est-à-dire que, soki mama wa anape bako divorce ke mingi mingi yotata sosola oko tambora katina bo zoberi. Bien. Wana naleki, ce n'est pas l'émission d'aujourd'hui. Mokolo monsusu peut-être. Kojonga na lekamo ya gouvernement. Mabasi bayali kokena mosika na lekole te en majorite. Bako tikala na kati ya eta ya analfabetisme. Yoku to lobi inculte. Ngana lobi analfabetike. Hein? Pourquoi? Parce que a miso solitaire. Il n'y a pas qu'au Congo depuis de la nuit de temps où basi balaka inculte ou analfabète. Non! Ce fut ainsi dans plusieurs contrées. Mais seulement ces femmes-là ont dû comprendre que pour na kena mosika et sengeli nangai na likoro ya oyo moke ya mbotama na yango na bakisa pe oyo ya malongi. Voilà. Concernant eta moleli, mais c'est pour ça que nous nous retrouvons ici ce soir. Ce n'est pas seulement dans l'agissement au quotidien. Nga na lingina kena mozindo kole kawana. Na lingite mwa nanga mwasi ami dzongi sakati na bomoto. En début d'émission, je disais très bien que ami mona be mwasi te. Yambo ya yeko zala mwasi azala liboso moto. Azala liboso moto. Être humain du genre féminin, mais il y a un mot être humain. C'est pour cela.
Et ce qui n'a ciblé que bango na jongeli lisusu et ali parce que na lingi bavanda kananda kote balo bakadeo te makamwa Congo wana eh me bali bake na kobunda non mobali ya congolais yo bwa congolais za telema voilà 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 le but ya kozalisa na biso awa lelo pona ko sukisa émission na biso ke na suka me suka ka pona mpoko lelo poto lembeli yango te e kufelite toko jonga kalisusu na lingi ete babana na ngai ya basi bayeba yali wapi na wapi na wapi na wapi na wapi soke pesa meli bino mama boko tan ebullition c'est-à-dire botoko le quoi mal le quoi volcan lo yaka me koroyo marche wana ifoza la ya monene c'est-à-dire que marche nano congolais a salate Monsieur Koufeli Makelemba, c'est une très bonne chose parce qu'elle sauvé que Mingi et c'est depuis la nuit des temps. Bien. Mais misika moi na moko na moko na moko ayali. Na sengi na biso banso. Pitié. Opération 5 livres, opération 5 dollars, opération 5 euros, opération 5 makuta. Mbongo nyoso bino ko lingera bino moko de boko eba. 5 francs ya pambo baninga. Pour ma bise et son mama, pour ma média et à la représenter, il va falloir qu'en aucun cas, dis-je bien, ma média et à la moquer, il faut information ou en à la relayer au plus grand nombre, puissance X. Nous devons obliger Bato Bayoka Bisso, le quoi Balingi Kota la te Bayoka Tako Yoka. Nous devons arriver à un stade où ma ivoirien ba sala ki ango tango bakanga ki Laurent Babo ba kena ki liboso ya tour moko ya média premier ya France kuna ils ont obligé à ces gens là de parler d'eux afin que cela ne se limite pas que sur le net par rapport aux médias communautaires ivoiriens voyez-vous il faut toya ke belé Bino bato à l'église et ma pasteur, et monsieur Salipe Bisope ma domingue. Là, je lance un appel à vous autres aussi. Il est grand temps de, pour vous, yako sokolo maboko sika. Pour maboko wana, toro ba kite etondi makila mingi. Sika bo sokolo maboko wana. Nous vous donnons une opportunité. Mbongo ya mabonjo bojo aka mingi, ezali mbongo yako sa akanango ma action. Action yango yeyei. Action yango yeyei. Le 6, le 7, le 5, le 6, le 7, bato bako sangana ka yele. Et pa yo yali, luka bandeko yo ekipo bako sa chaje ke. Mo finance ke ba media na bino, j'insiste là-dessus. Il a fallu à ce que général de Gaulle bo kakabotanga na ma livre à l'école wana, asala appelé na radio, pombo kane si kurama. Vous comprenez, nga bipa na yali? Na banjo sosoli. Bien. Il a fallu à ce que Radio Mille Collines est bête en tamba. Pour y avoir un désastre et salamaka na kati ya nini, na kati ya Rwanda. Tana, kombo anana tanga kakoutite toleka. Oyo nyangala kato ope ya Moustache ou Hitler. Bo ebite ya lakape na message ya mokati ndaka na radio. Pour dire quoi? Pour dire que média est important. Pour nako diffuser que message moko de fond. Alors pitié, please. I beg you. L'osangana. La dernière fois, je faisais un appel en disant, oh, alamba ka café, alamba, alamba ka mikata, alamba, eze sengeli abou mama. Kolamba no koutou café te ko mimeka, kwa yana termo se note. Parce que ma dongola misu, bako profite ke na sewa, na baya ko tia ona bango mivaki ni amabe, e kome la biso ndongana. Donc, kolamba te, kome mama sangate, memango ya ko kauka. Poto sangana, je vous prie. Je vous prie, je vous le demande. Il faut osala le plus grand nombre maximum, jamais égalé. Que les amis du Congo, s'ils veulent, viennent. Alors, bayama, amama, lelo na ela ki bobino, pas parce que bino boa danze koneka batata, non. Parce que boa bato, pou boa bana Congo. Na yango boi, matondo mingi na biso banso. Régie, c'est Berisabala. À bientôt. Hallelujah, no smile.